Alpha Bokole, le professeur Valois, Nadine. Mongonzo nanga mongonzo akoma kosangisa nga na bana mike. Beta nano. Esi nabetaki awa. Oninga na yo amoni lobi ndenge nasalaki ye. Beta. Kopo natiaki yango oyo. Tokende. Nakende ozwa eloko wana si nakozala na molimo ya kogogolaka bato pamba pamba. Jila. Trophée mpe napesi yo yango. Wana ezala mpo na bando gogola nango. Beta. Nasi nabeti awa, yo moto okobeta. Vie de loin oyo amonaki lobi. Bongo vie de loin depuis kala vie de loin ye ayebi kobeta. Omoni? Omoni ndenge na pasoli yo? Udi, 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 attention. Omoni? Zila. Temeja mondoki tema ekobetaka ntango ya likambo ekobetaka ntango nyonso. Nalobi, hein? Vala nango nayebaki te lelo likambo. Ye ayebisaki yo ake wapi? Ye ayebisi nga ke ake kotala nanu soki mbongo wana ya bapassionné ebimi. Ah, Zila. Awa. Napesaki. Eh, Coq, bonjour. Tu m'as lavé? Ici. Tu m'as lavé déjà? Balobaka tu te laves. Hein. Tu m'as mangé? Yaya, toka na yo mai. Soko soko olandi koko. Je me demande, hein, tu m'as mangé? Wana ozotina ye, olie nga déjà. Tu m'as lavé? Na oh, Zungisa. oboyi- nalobi oboyi kolia yo obeti awa napesaki yo olia. Coq. Hein? Pourquoi Dieu m'attire m'a donné un bouche et des oreilles? Tout à fait pareil. Oui, quoi? Allez. Mwana asosoli eloko oyo yo olobi te. Pourquoi Dieu a-t-il donné soki nini yango oyo olobi Ayibi wana? eloko te, vanda beta. Ah, yo nde eloko olobi okotisi mwana na bobungi. Tala oyo wana. Oli. Yo mwana nga moto otya vi na nga na kaka aape andoki ya vi. Ma fille, tuna nini nakuta na prince Toya. Ah, mwana Angleterre yaya asalanga. Mama. Nani ososaki? Mama. $200. Moto mbongo ebenge papa moningana. Omikamela kwa $200. Élection mwana. Bien. Nga so nabimi Papa na tope. opesa conseil nini? Eh? Nga so nabimi pe Non, nabimi pe- nazali nanga na pe libanda, sofi. nasali Tala. Koso poil. Pas encore, papa. Yango bato wana bazala na bandako na bango te, bazala na bandako te. Maobele kwa yo. Papa e. Nalobela nasa charge. Okoya kokoma na 5e couche ya kopakola ti Abi, papa bolimbisa ngai. Olalaki na ndako te, Elisi. Nalalaki na ndako. Ah, kuya nyonso. Papa, ezala nini yango bino batata ya kala boye bovandelaka batame na baage na bino bozalaka basoda ya première génération Yo, pe omoni deuxième. tata na yo vie de loin soki azalaki na mosala soda. Papa na ngai ya bien yango bino na bino bozala basoda ya première génération ya deuxième mpe. Ngai. Odini oyo bolati chéri ma fille. Sikoyo yo ndenge oza wana omoni yo okoki kotambola place oyo bitumba ezali bana bazokima aye na biloko yango lisusu nini bazokanisa obombi babombi awa. Poitrine mabele oyo yanga oyo komona yango chaleur. Top. Papa. Esunga peuple Zila nano, congolais. Zila. Top. Oyoki. Top. Maintenant, soki biso toza par exemple chaque ntongo toyaka awa. Eh, osimba ngai kebe oya kopesa ngai maladi awa na bakwiti Zila na nano. Elisi. Soki biso toza koya ntongo nyonso awa eza lokola toza koremplacer papa koko na yo, hein? Toyaka pamba te, toyibani Nameli awa. mingi. Alors mama conseil na koconseille yo ezali boye mama oyo abuti yo azali te, mes condoléances. Oza koyoka nga mwa major? Mo maréchal. Eh, Te c'est oza faux. maréchal. Eloko na nini naloba na yo, tala mwana yo obuti asi akoli. Moyindo na ye yango. Ntango oza kobima mpe boye olalaki na ndako te mama, ezali conseil. Poso olela ndako te, Eza problème ofele. na yo eza nini papa? Problème na ngai ezali Eh. otikaki mpe mwana na papa na yo na bademi papa. Hein? Aide-toi, le ciel t'aidera. Okoki Ah, kopesa ata mwana mbongo ngai. kolia, hein, bolambi bodie. Mon maréchal. Problème olobela ne Mon maréchal. Butu moyo oza kozwa mikumba ya Eh, Mon papa na maréchal. ngai te na ngai te mikumba na Mon- ngai moko nzoto na nga Mon nadefaka maréchal. ya yo te natambolaka mpe na oyo ya yo te naotambola na oyo ya ngai naodirige yango nde nalingi Mwasi. mokolo nzoto azodirige nzoto ne ndenge alingi Eh, Mwasi sans azobimisa plaignant. solo ya masanga Ma. lokola elamba elali na cline 3 jours papa ma sukola yango na miso ya bato ma bacourage eh. Maseki wana okosalisa na ye nde loboko emesana na kosenga ngai neti ngai boye Mama te Joy. loboko na yo na zipa yo. Mema mama. Zelala papa ma tobata masa namoi boomela so peni papa ma. Tikaka biloko oyo yango nde ezopebofanda epa na bino, bofanda pene epa na bino papa, ozoba bofanda epa na bino. Ngai ata so naokenda nga kolia Ah, katuka. naoluka bino. Bosi vi na bino ese sota, bosi bosotaki jeunesse na bino eleka boyaka boye bana te basi te. Mais vi lelo aboti bana ne baya bien, ngai nazwi Sikoyo, sac ya rouge oyo nde ezwi plante ya ezwi rouge. mbongo ekutani na bato ya bien. Saki wana rouge ezwi plante ya rouge likolo. Hey! Kalunga! Kalunga! Ah, ere ekoki ntango bato bakokauka na nzela wana. Mama malembo yo apanza. Bato bakokauka na- Kalunga tunanga nini? Loba. Nini wana? Mwa mbui te, autoleka wake wenze. Namonaki ye kuna yango bango. Kasi mobali nasalaka te. O makampani makampani bowelaka nde kovanda na makampani, mais vie eza ebongi nanu te. Ye alongwa mosala mobali ne wana. Alongwa mosala. Oyo mokuse wana. Bongo mobali yango mosala yoka nti afingaka PDG na bango. Oh. O kisakata lokola ye aleki PDG na bango na monene, amoni kaka ye akomi PDG. PDG asaleli ye lettre babengani convocation, baconvoka ye kala. Eh, alongwa mosala. Asalaka lisusu te. Kobima abimaka wana ya pamba. Yaya, soki otali be bapantalon atika nango ka ya kala, eloko elakisaka ye ke asalaka mbenza. Kalunga. Pantalon yaya lokola fere eza Soki nango. nzinzi atutani wana pin Okatani te. akufi. Okatani bongo gilete ata yo mutu kasi otutani na mbenza wana fozoka. Awa na quartier kaka mama Chibola moto atikala na biso wako bato neti oyo bavivaka. Mama Cibola wa? Oyo akweko atekaka mapa mama baclarisse. Mikolo okuti baoluka bakata ndambo ya lupango abe Eh, atika boye ya solo te. Ah, bana ne na poto makambo ezomarche te. Doshanga ekani na ndenge avandi na poto kuna azotinda na ye mbongo te. Azala kotinda na ye me gaspillage yaya. Oh. Bakotindela bino mbongo bolami madesu, soso, fumbwa bite ekute ata yo moko. Eh. Bato ya poto yango mpe kotinda batindaka, soki azotinda bosalela yango mpe eloko ya malonga te. Epesa courage ya kotinda mosusu te. Ah, eza mfutuma. Jinola koteka ka kiti te, ya kozwa na biso, teka biso. Malili yango oyo ozoluka pesa pio wana. Yaka na kiti wana. Yekwa nini? Yekwa nini? Omoni, eh? Zonga na kiti wana. Bambongo yango mpe banda Yango oyo, yango bilobela nde te, yango oyo batesa bino baje te naata so boza na boomona nanu miso omona ezali nani nakenda nabengena okenda ozonga. Abalox ezanga vitamine. Mama tokobeba na kolinga teke natika bino libaya to bando tonga mpe bino naluka etire naka ndo mpe bino. Naluketu nini okobebana na ngai? Tino na yo ozangi kindoki te yo. Hein? Namoni ye kuna avandisi bana mike, asimbi banzete, abetaka na mabele lokola drum, ayembaka nzembo ya bangi biso na famille na biso. Ava muzika. Bangi ebanda na papa nga namelaka bangi. Pofona bino boza bino mbale, il faut bolinganga bosoutenir nga naza na baida bien po bamayela musique naza nango nga kobeta rap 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 na kindibu nga rap na kindibu mpe fin esimbi mpe mais bamoyen nde eza te. Chance oke na rap po bata rap na makolo na yo ndenge moko. Osimba nango na luketu, eh. Tala tala. Eloko te. Kaka boye bande baza wana omoni nde bakoti boye nde baza namona bashimbo mpe kare na bango oyo baotambola nango wana talaka kare pimpi nango ebetaka bien. Oyo asimbi na maboko wana masanga makasi. Eh, kasi whisky te. Ah, ndenge wana. Whisky dibi babenga yango dibi. Elangwisaka, eh? Basi, dibi. Lokola lotoko. Dibi na melango de. Tomela yango de. Wapi nzoto akomela de? Na libumu nini? Masango emonanaka pembe boye. Banguna na yo mpo na Yesu bakokima esika oyo ozali. Bakoloba ye mosi tokangaki ye. Pourquoi vie de roi akoki kotia vie na ye na danger? Oyo nini? Oyo nini? Oyo ezalaka kwa ata ferme ya bangulu ezalaka ozomona ke ngulu ya mwasi ayebi ke soki nake epa bamibali bakosala nga mabe amifandeli na nzela nkita oyo Bonjour. Bona ko sœur Mireille. Ye au moins cher aye koluka ye. Ye bango nde basambelaka na nani mwana eh, aza na yaka mama bosambelaka eh? Kasi efali biso mibale nde tokende kolakisa ye esika te nalakisi ye te yo lakisa ye akende kolingaka kosangana na bana wana te bazala baimpoli botya biso na bapriere tala na oyo ya monene mpe ya amen oza en retard natiki kutu sali ntango natali kaka boza te naye ozwa yo nanga ndemo tokika ozoluka nani yo moto ya mai Kiki Ngeso, la force tranquille. L'intelligence et la sagesse. Ricky Tambwe. Bagreco, bagreco men, bandingiste. Mwa crepe mwa jine eza ya koflate yo nde oza na eloko natimbeli yo mikolo motu na nga oza na makasi ya recherche te ozoluka marché te neti marché ya jo na soki ojo akoti na quartier si nouveau recrue oyebi oyebi se nazoyebi se nazoya bale na ye na ngai na yo nafungolaki yo masolo sia yo nayebaki yango afa yo ngai nayebaki yango afa yo explike ngai eza biloko ata mini ngai nayebaki yango afa yo. Mais non, tu sais bien que là, nous Musinga, ndako yango yo na reine yango mpe natongi na Kisasa. Mais non, ndako na na Kisasa, mon frère Landu, neti oyo na poto. Nalobi Eric Mwanangela ayaki awa, mon frère afungoli monoko. Abeti lisolo te. Eric Mwanangela. Yo mobwakaka kude eke eza signe palo obike palo palamusike karo banini banini tala ndeza makambo koloba tro te na bana intro. Oui, entrez. Namona Andy Mignon, bayaki vacances na mwasi na ye, Agnès Nziko. Mignon baza. Bonjour yaya. Bonjour. Bonjour. Grand prêtre. Ah, non, ba petit moko bakoti na lopango awa. Ah. Ah. Puis, Landu, kata kasi, kata na na mongo tosola pe, ba petit moko bakoti na lopango awa. Eh, baza ba civil, basoda te. Ok. Ça va tout. Bonjour, Hervé. Bonjour. Ah, moi, c'est 2 minutes. Lui, c'est Kanto. 2 minutes et Kanto. Nazoyoka bien. So, oza biso bapesi na quartier. Oui. Jour wana tomonaki kaka evi akoti, bon biso tosupervisaka nde quartier ovi. Omona quartier oto oyo. Attention. Ah, za no calme ko. Ah. Za calme ti. Donc quartier oyo mobimba bato basupervisaka yango. Abstention. Donc, oza kwa ba chef ya matuka. Te matuka te. Ba chef du quartier ko. Donc toza bata service ya renseignement. Donc toyebi quartier lokola poche na biso. Donc né et grandi na quartier oyo. Papa azwa lupango série ya baflamand. Donc toyebi secret ya avenue ya quartier. Donc nakoyebi soki vie pusa ndako mwa ndambo lobi érosion esala. Soki otie tembe lobi érosion esalami. Donc mabele na biso mpe na vie. Nakoyebi soki oza na sandako. Na lupango na ngai ya. Akosi te Nayebi soki efe eloko oza na kati ya karo mpo otie tembe obuki omoni yango. Neti mwa lupango wana ezalaka cimetière. Ah bon? Na kala. So awa ezalaki place banda otya baoyebi bakro wana bakoma barive. Awa. Donc ve tosepeli komona na quartier. Sema biso tema biso na biso petit moto azo play. Première fois nga amonaki yo ve natali pena même ah. Yo ministre po ta façon natali beauté, natali accoutrement, na bino il faut na na approcher vie. Mais vie eza député. Tobeta mwa bakati na développer na vie po ve Eloko nyonso yango Aza na posa na député, quartier oyo. aza député. Mona fi na parlement te. Je suis pas un député. Bon. Naza homme d'affaires. Homme d'affaires na député keseni. Non, eza différent. Apparence, eza apparence, hein. Eloko nyonso yango na posa na quartier oyo biso toza biso ba petit na yo. On est là, donc on a prêt pour la nation pena. Bon, Ça. tout d'abord, on a félicité bino boza bacourageux. Bokotenga na lupango awa. Effectivement, naza célibataire, na nabali pe te. Oh! Oui, bomoni ndako eza ya sika. Minute, moni. Ve, makila esalaki te ve. Makila esalaki. Bota pena. Ve. Oyebi film oyo ya Jésus. Mwasi mo bandumba oyo sokolaka mwasi makolo, Yesu makolo. Anne. Anne, famille Na na ye. tempelo na nsima. Famille na ye. Babelelaki oyo bali oyo alinga ye. Famille na ye bayaki awa. Mwana moko boye koko na bango suka. So otali ve net. Ye mpe aza célibataire. Donc, descendance ya Yesu. Okutana. Descendance ya Yesu bayaki na bazala na kisasa. Mwana mwasi aza koto. Vie bazali na ba catégorie tout. Ba moyenne, ba lourd, ba poids mouche, ba poids corps. Ba poids nini? Goût na ye ti. Ye moto akopesa goût na ye, yo opesi goût nde. Yo komi vie. Non, non, otala nga ve. Omoni elongi ya moto elakisa bamomi. Tika biloko wana oza prophète te di. D'ailleurs, nga nakipaka poids te. Mwasi oyo aza nde kaka na bataille ya ba Laetitia Ebengo fi ya catalogue, ça va. Okola ba Marina Ilunga, ça va. Bataille wana ça va. Bon vie, proposition mosusu mpe mo neti na palais. Ngai spécialité na nga fufu vie. Nalamba bafufu bato balia bandima. Eyalaka na mbuma te vie. Ah bon? Nabimisaka fufu huile, tala niveau wana. Nabeti mpe na fufu ebimi huile vie. Nakobrose ba système vie. Nga ata nde naza boye kaka okosala kaka omeka mpe keka nasomi makoso ve na betelo soso makoso moko awa osepeli. Nazalaka na restaurant. Restaurant. Nanga na danger. Ah bon? Alamba kutu mwasi akoka te vie. Naza mystique. Nabetelo na soso ya likoso ba mokwa likoso ebimaka. Tala degré. Ah, poète. Non, c'est bon quoi. Ta bachai. Ba 5 cm. Bakusanta bandima atali mpena lie mpena soso alobi ah So alamela bato minene ne. Bon, ça va nga mpe nazosala 100 pa awa. Baaccepte biso. Ami moko ayaki Andy Mignon. Ayi vacances na mwasi na ye. Accepte biso. Ouais, ça va bon, bapeti moko bacourage fo bakotala nga nazanga moko. Bon mpona contrat. Contrat ya Te, eloko te. Nde yango papa oyo ayaki lobi ye apesaki jeton kaka abaki fa youtube mpona ndako mpona bakiti abakisa 30 chaise abaki don wana moto apesaki yango eza mwana ye moto aza na poto Patrick Kabamba lokola pa bango soki aza ayaka tosambela na église moko yango atindaki mwa contribution ne na Dadi Fundu bango batindaki bacontribution mpona bakiti mpona église yango na ngai nasola na mama na expliquer déjà ntango soki odélégué ata na groupe intercession ata mwa mobali moko ata na protocole comme ça bayotika yango. Garçon mwa mobali oyo mpe ya réalisateur Zoom abai mpe toke kozwa 70 chaise na Eric Bokole. Ah oui. Vraiment, maman Mireille, merci beaucoup. Ah, merci beaucoup pour la don wana na siko zwango déjà. Si si. Oh, ba pesa nga 500 euros. Ah. Toza pe la sœur Mireille na sœur Meta. Voilà, Maman Mireille du Kiefu, tapesi bino mbote. Moi ça pas Marquise. Ah, et pesa pe papa Marquise mbote. Ok, merci vraiment. Tozwaki Nzambe apambola yo, afungola misala na yo ekende liboso. Amen. Vraiment pozo sala mingi pona église na biso. Amen. Ok, merci. Bye. Ezali ma Mireille Dikiefu. Alingaki atuna soki tozwaki 500 euros wana mpona église, misala église. Mpona balise ekomi nde nini? Te yango nauti koloba sikoyo awa faki baki retire 30 chaise moko wana tokodélégué ata frère moko ata ya protocole comme ça kende. Mais maman, Liste nazoi yango contact, eza. nazoi contact na papa moko boye, papa Didi Yanza. Ye aza aza na société ni ya location ya bavoiture. Yango alobaki ta mosusu dimanche bando yaka ata kozwa yo. Vraiment. Ekende otiko na église. Nde bapartenaire ya bongo tozoluka, Nzambe apambola, yebisa ye. Et puis sœur Mireille, naosepela te, okomi na négligence makasi. Mama, ya nini lisusu? Nana Mikina atindaki code na ye, atindaki yango na nkombo na yo, oleki ozwi te. Rapport ya Hermaine Kaba, ndenge moko abengi atuni maman, est ce que osi ozwi? Nazwi kaka te. Ma sœur, mpona nini négligence na mosala ya Nzambe? Mama, bauti nde bacode yango na baagence ya bato ebele, oke kuna owumeli. Kataguruma. Vedi makambo ezomonana te me ezosalama. Oui. Betanga mouvement ndenge. C'est Chaba, bonjour. Passez nga tantine Arieto. Eh, na bien Arieto. Ah. O passez nga tantine. Aza aza na cuisine. Ah. Kela opesa téléphone. Arieto, limbinga. Bon anniversaire. Hein? Oh, tu n'as sonné ni nayebi, mais nayebi. Bon nga bosana date no anniversaire. Ndeni siko na Londres. Bon période ya hiver hein? Bon anniversaire. Ba bina oza na cuisine, donc ozo préparer pour na bato. Donc nga nde na raté hein. Bon anniversaire mama na ngai. Natindeli cadeau moko bazoya nango, okomona mpenza bakomi mpenza Arieto Liminga, mpenza bakomi wana eza surprise moko ya monene. Dadi la reine moto azoya nango hein? Baza na mbande boss de boss Mamadou Warush ouais. Ah papa merci. Te nazosolola na na kwa moko wana ni na ma campagne. Non na fa nanga. Ouais, je suis de ah ouais, nazo kanisa anniversaire. Non, siroter une bière là, bon. La place moko calme. Babengaka yango terrasse pour une pour la route. Yoka c'est combien? Ezaka bière mona bandi na kaka sikoyo kaka. Ah merci papa. Nangi na souhaiter bongo nakende. Un instant. Hein? Bon, ah, merci papa. Zwa pe moko. Hein? Ah merci papa. Ah. Awa na salela bino esika na tiala bino nzete Non, na eza place moko. Nga nakota na Eza avenue Okala, Kala. na 54. Eh, ça va. Awa Ah, nyonso na 54. zamba, awa Ah. nyonso zamba papa. Papa Bon. Molela ye alandi nga na Comme ça nsima. ozongi na cuisine hein. Bon tokosolola après hein. Mama na ngai nabosani te Arieto. Pesa ye mbote yo. Mutu moko kutu ayebi yo te awa. Mokolo Eh. nganda nafandi ya Loba na ye papa Bola Modero. Papa Modero, comment est papa Modero? Abi bon anniversaire. Abi bon anniversaire mama Arieto Limbinga. Mokolo kende kolia Bon, botika pe ngai zonga na te. cuisine biloko ekozika. Ba invité ba omona biloko eziki. OK, merci. Kuna ezalaki cimetière kuna. Bato nyonso ozomona baye nazalaki ngai moko awa kobanga. Mais bato batondi Finalement, tondi nyonso na sikoyo tala nsima na bato ngai. batondi. Ezalaka ndenge wana, ebandaka ndenge wana. Ezala Donc, ba- yo sikoyo nde oza chef. Faut bayebaka nde yo Moto nyonso ayebi nga na quartier. Bapesa quartier kombo na Est-ce que ngai. basala mpe biloko eloko mpe ya kolia mike mike? Fufu? Te fufu te, ya Miss Girl net Ah, ba Miss moko Girl. ya kotumba. Ye azalaka kuna ya mosika. Te makayabu ya kolia ya kotumba. Makayabu? Banini. Ah, papa. Soki ozomela boye, il faut, hein? Ah, Mama eloko makayabu. moko boye ya pilipili banini. Nayebisa mama soki moyen Bon, ezali, ça va, asala ngai ya ovanda kimia, hein? Bon, asala eza combien combien? Te awa tosalaka te, mais na oyebisa ye asalela mpo na yo. Bon, likambo te, merci. hein. Kimia, hein, papa? Merci. Hein. Félicité Imata, Cécile Bondi, Zokisa Nengolo, Bananga bien tianga tamon na ba-dessous de tendresse. Ursula Andrès, Bananga bien introduire ata mon yo mesurer degré ya elengi. Landry Ewengi, Fais-moi un beau rêve. Papa, nayoki olobi makayabu. Non, nayebaki eloko moko oyo, hein? Po omoni nazomela bière, hein, quand même, faut ezala na kati ya libumu, hein. Bébé. Oh. Nalebisaki yo awa. Eh, nalebisaki oyo ovanda te. Ah, Eh, bako ya place songi eza songi bien. na basi na mibali bakolaka te, bazongaka bana mike. Oza biso ofingisa nga. Ezwa biloko no tokende, kozwa appareil tokende. Boni boye ko mama. Bakofingo na nini? Bakoloba bizaleli na yo to bakofinga yo? Na bino mobali na nga te mana kende. Mobali oyo wapi? Ya ngai ya yo. Boza esika moko pembeni awa. Esika moko Na ye nani? nazwa mobali na ngai ya yo nini? Eh, eh. Olakisaka nini yango? Eh, natangi komona yo. Eh, yango nalobi Oza olakisaka besoin nini? oyebana na nzela na nga. Nayeba yo oza Na nani? nini kasi? Sanga nini? Naza na mobali na ngai, na bino mobali na ngai tokende. Boza quartier moko. Mais sikoyo na ya yo nini okoti ndenge nini? Mobali yango aza kaka moko nga na kolandela. Mobali na libandi ye wana te yaya. Olembi libandi ou bien Ozoswana nini? na mwasi oyo aselekeli age na ndako ya baparent. Papa, papa, tala ish. Papa, soki Jana nayebi ona koyelaki explique mwana yo. mwasi oyo nde. Nasali nini? Oyo nini? Te, olingi oyebisa nga nasali nini? Direction ezalaki epai na nga. Te, yo olingi oexplike nga nasali nini? Nga alexalere epai na biso, nga naboyi te. Nga topela alexalere epai na biso, yo obalobala nani? Na ba abala ngai. Obali nani? Soki batie yo na mwasi na Wapi ngai. ye? Wapi ye? Yo mwasi ya mokili Na mobimba ran. mwasi. Batie ba ran, basi boye aza? Te naza te. Aza? Mwasi Oza te. bazoba. Abimisi Oza te. minduki Mabele bien, elakisa ya yo. Bapesa ko olata. Elimo porte du Wana nini? Wana nini? Na simba te. Mwasi nini yango aza wana? Mwasi oyo ya mokili mobima nzoto okomisi communion. Wana soni te. Mwasi oyo balingaki mi po bien. Aya kitoko. Yo na olingo yo mwasi oyo. Ngai nakomilingisa te. Mwasi moko na mobali moko. Okotelemisa lokola baobi. Elo te. Yo lata ya boye totala. Mwana moko kaka okomi lokola koko. Likambo te mama. Obota buka buka. Eh, barouge. Eh, okutana ata na ngombe na nzela. Bukanga lonzwe. Basilisako nyonso ka lelo. Bazwi yo lelo. Lelo kaka lelo balambi yo. Bale yo lelo. Balekisi yo kaka lelo. Biloko mpe kozwa yo kaka lelo. Ntina pokwa masolo esili ye. Mabele ya bato ya Nzambe otiki libanda. Mama Valentine. Tala bango mibale. Est-ce que lelo le 14 février? Kalunga, olobi ngomba kolanda bango. Mpona rouge. Omoni se Valentine. Ezalaka. Mobali na nga azala nga na explique pourquoi na Bayambi nga bien place wana. Yaya, Est-ce omoni que bayambi eza yo problème? chéri, omoni bayambi yo na nsima batikali kotonga to na comprenaka te mwana mwasi wana soki kalunga kombo mabe lokola ye moko nayebaka te na mabe na ye wana na modele bakutana na mobali ya libandi malonga te ya ofinga nga fingela nga nini mabele ekauka lokola moto amelisa bana mile na butu. Tala, mokolo ya eyebanaka te so azalaka jeune fille be azalaka mama, eyebanaka te soki bakalunga mabe lokola ye moko na mobali na ye. Papa. Eh. Papa. Valentin. Oh, excusez, on a besoin bon bon. Elongwa yo nani? Nani na? Tala oyo papa, omoni moto azolandako aza na libabe. Tala top, soki ozoloba na famille na biso okoka biso te. Tala, papa ma akufela mbwa ndenge alelaka ngai nabwakisaka ye ndenge omoni wana. Tala telo oyo, tala telo oyo yo kombia fula fula moto nyonso yango oyo na vrai jo ngai oyo. Yele malédiction, tala malédiction, tala tala, oyebi nini? Tala mwana na bango, kisi na bango, kisi na bango yango, kisi ya nganda na ye. Ndumba, tala ndumba, tele tele. Mama na so asali kindumba, nani akolinga ye? Mama na yo azali patapuf. Mama na so asali kindumba, nani akolinga ye? Yo mpena yo Mama na oza yo bale. asali kindumba, nani akolinga ye? Tokozwa yo, kobeta kobeta yo, Ayebanaka te soki kobeta azalaka kobeta chef yo. ye koko. Ndumba pamba pamba molaso na mobali osala libandi lokola maki. Zonga susu boye, zonga susu na beto sikoyo ta ndumba ndumba pamba pambo. Donc, ah, faille. C'est ça quoi. Oui, oui, il appréciait. Oui, il appréciait. Tant on a eu ça, Christian, ils a bien, ils a propre. Non, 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 côté doute. Sikoyo, na vivre. Awa po tonga. Faut ozala lokola nga, oza lokola yo, oza lokola Bediki ya préfet ya Toulouse. Leader ya Toulouse, Nzambe ya poto. Oh, mais oui, c'est-à-dire Bediki ya binanga, faut avo tonga, faut ezala béton ya makasi pe ciment ya makasi. Amonaki place ozotonga. Mais azalaki. Oyebi ntango ozobisa nga na ma campagne okoti station moko nabi mon frère mono Alpha Mokole, comment ntango ozala nango? Na bia tonga azala quelque part na lopango na ye moko na ma campagne wana. Non, bango baza na ngomba kuna. Ah, baza quelque part awa? Oh, ah bon? Na loin te na yo. Donc, omoni façon nazolinga nasala photo il faut abete. Bonjour madame. Bonjour. Mademoiselle. Ok, bonjour madame. Bonjour madame. Très gentil, hein? Faut pas tirer béton. On va passer mon tour sur Ça, madame, mademoiselle, s'il te plaît. S'il te plaît. Batia béton comme on a quoi Yango boyi basukuma. Bon, excusez pour le dérangement. Hein. Te promete. Oui, abi ami na nga Christian, nga komona nga Gianni Fay. Ye abi amonaka monako trop l'air olekaka awa, yango tobengisi se poto biso kaka bonjour na bonsoir. Awa eza place azwi ndako. Nga naza juste mwana quartier. Ah, ok. Kombo? Kombo na Mireille Lushima. Ah, enchanté. Merci. Lushima, oza na, na famille ya Lieve Lushima? Eh, wana aza grand frère na nga. Ok. Merci. Ke mosala? Te, nauti église nake ndako. Ah, ok. Merci. Osambela makasi na moni. Eza bana, bana ya papa Léonard Luemba. Na CGD. Ça biso mpe na mabondeli. Yeah, problème eza te. Merci. Merci, merci aussi. Ah, bonne journée. Ah, pareillement. Mais ça va, hein? Nzoto ya libala te banzoto baservi moliso yango ekoki na yo mama na dani ekoki na yo mon frère. Nga naza na tante aza mona quartier na aza mona quartier. Non, on va naza voir. na tante. Bon, mon frère. Tosali nini? Nga na natikali oyo nanga mosala kotala insecte. Oh, nazonga na ndako na ye. Wapi ndako oyo? Nazwi na ndako na yo mon frère. Fai. Bon, on s'appelle. Ok. Le soir. Hein? Le soir. Merci. Koko yo ozala témoin lelo eh. Lelo eza bango mbari natikili bango. Zila allez, Georgia. Yo Simba. Jo. Jo. Jo jo jo. Jo. Ah! Nabebi bango na mouvement lelo eh. Allez. Simba pion. Yo soki ozo commenter. Bien. Yo fanatique na yo koko ye yo awa. Allez, Eza te. Allez, Jo. Allez, allez Jo. Kasi ngi abete. Abete hein. Bon, kamata. Ma. Ma. Ma Jo. Allez, Jo. Allez Jo Jo Jo. Jo. Adio. Ozolia soso oyo oyebi te ke eza ya yo moko me ozolia yango mbangu mbangu na suka bakoki kobisa yo ke eza soso na yo okolela. Awa eza soso te. Babeta lokolo ba professionnel. Eh, yo oza professionnel kuna yo okomisaka ye. Okende, simba terrain. Allez, niata mama. Oyo zobo oyo nasi na nalonga ye mbala boni awa. Yo moko zongisa. Allez. Allez, Tito. Allez, Joe. Allez, Joe. Allez, Joe. Allez, Joe, Joe, Joe. Joe. Allez, mibali. Major yo ozongisa ye. Tito, soki ofungoli mbango oseki lisusu bakopanza match. Eh, yo. Yo, yo na martyr kuna na stade okenda kopanza match. Mais sikoyo bango bazokumisa yo, ye azolakisa yo ndenge. Match eza Azolakisa bien, yo tozobeta na ndenge. pelouse Ok. synthétique. Mandu. Ah, ebeta kote na Zila. biso. Allez, Joe. Eh, Joe. Yo beta. Maman. Jo. Mandu. Mandu. Mandumbe, mandumbe. Jo jo jo. Ah! Allez, Zoba. Allez. Mandumbe, mandumbe. Jo jo jo. Ajo. So changer yango eh. Ya billet mwa 100 dollars. Wana ekumi na kobima eh, toka sala beta. Cha pia. Toko changer. Alinga bima. Cha mandumba. Tito. Cha mandumba. Oh, Tito. Mandumba cha yawa alinga Changer. bima. Ere na ye koki. Ozwi 50 obombi nga 50. Jo. Nake nanga oyebi copine nanga kolbo. Ah. Atindi nga biloko na okende nazwa yango après. Zwa. Nake nanga service mitelengano. Mandumba aza kobima, kobima, mandumba. Alinga bima, alinga bima. Soki mpe tozopona mibali te totalaka saki oyo mpe obimeli nango mpo na Sakoche ya vert. Nalobi eh, aza mwana na ngai. Meme na église toyoka yango. Pasteur Sela. Yoka Ah, yoka tozosolola tozosola kasi ko. te. Po Pasteur je Sela kobunga. kuna na na Akasi Luanda match. alobaka yango. Kenny. Alobi ke mwana ndumba zala na ye, moyibi zala na ye, ndoki mpe zala na ye. Yo oza na mwana ndumba. Bande bandeli totalaka filme ya Yesu awa te. Bande bandeli basi boni balia mpati na Yesu. Oyo ezoka likanisa ya koyita Yesu mafuta na makolo nani. Mwasi ya ndumba te. Elelo ezanga na inter kuna soki akuti na moto moko abiala apakoli ye mafuta. Nzela nanu eloko nalingi natuna eh. Sikoyo biso toza kobeta jeu oyo, nani alobi moto aza ndumba awa? Est-ce que Yo nde moto oza kobwakela mwana. Oyembi, oyembi, nga mpe nayokaki yango. Na banda koyoka yango banda kala, mais na analyse yango. Ozolia soso mbangu mbangu, me na suka nde bakoyebisa yo ke ezalaki kaka ya yo moko. Azoti jo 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 jo, nani azodalaka mibali ya bato? Mwana na yo ti azokumisa yo awa, yo ozotia maboko likolo. Bien, topanza topanza na Asali yo buzoba, makako asala boni boye ko kisoda mpe tozalaka ka moko te. Yo na sarma, ngai na seta, yo na kankokolo. Yo olingaka okende croix rouge, ngai moto na biki neti oyo azala na taille ya kozala soda général nini oyebi azala deja mokuse boye. Boni boye. Oza koyoka, tala ngai nabeti boye eh. Siko tala oyo wana azoya, nasengaki ye mbongo eh. Mbongo ya kolia eza nango te, apikili mwana ni mbongo. Omoi carte de visite mo boye te na bosani. Arrêt kutu na nazwi transport te na molangi deja. Nandima na ngai e plaisir yango ya suka te. Nasengi ye mbongo eh, ya kolia eza te, mais atiki mwana ye wana na basikole. Ya toki. Nalobi eh, nasengi yo mbongo ya kolia mwana eza te, otikili mwana mbongo ya minerval. Ya top. Nani peshanga na Ya top. Ya top ye. Donc lokola fulufulu eza kobima na molangi ya sukari wana, donc yango moto etiamwisaka ye. Donc ntango okende kuna ake wawa. Tala. Nasambelaka kaka Oyo ngai mwana naza oyo koloba mabe, alanda eh. mama na ye te. Bongo oyo nani si nakanga ye awa bazalaki ye Iget Kamandi, ye nakangaki na Lionel Chamala. Lionel Chamala camarade na ngai. Camarade mwana mobali, camarade otili lipeka awa eki camarade ebeba. Abetelanga lisolo Léon Kaniki oyo ya Pointe Noire. Eh pardon, bopakola nga buzoba. Barelation seya Pointe Noire, tokoyebana na bato na kovi yo. Te, Léon Kaniki aza aza noko ya Gaël nani Ngeso. Gaël Ngeso ya Braza. Eh, kasi Léon Kaniki nde famille. Ye barelation na yo fokasi ebale, kokutana bato moko edilisi yo ay bato moko okende. Nabona ngai. Oyebisi mwana nini? Mabe eza wapi? Oyebisi mwana nini? Napekisi mwana akendaka kuna te, nasali Kuna wapi? Yo Tito zonga. Tito. Oh, Maréchal, zonga. Tito. Tala. Anyati nga lisusu. Tito, Oyebisi mais oyo aza koko na yo te. Ah, Eza te lokola mama na ye aza pite, yo propose. Osukola mwana na salle de bain te. Pata ata mofutu banika efimbo mpo na nini kende kosukola bana boye, komemelaka bana na bitalatala, azonika bana kitalatala, aza kozume ko. Donc on dirait nani oyo afilmaka nani? Dudu Mikina. Oh yes. Merci Seigneur. Merci. Oh mon Dieu. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Sœur Mireille, Amen. Mon Dieu m'a révélé de grandes choses pour toi. Amen. Ntina ozomona nazovanda awa, azokontinue kaka kotalisa ngai par rapport ya vie na yo. Nalotaki une grande fête epai na bino e yo nde moto ozalaki à l'honneur, mais je sais pas soki ezalaki fête nini, à l'occasion ya nini, nayebi te. Et j'ai continué à prier, nabi: Seigneur, si c'est de toi révélation wana, parce que ma sœur, tu es sans ignorer que Dieu parle d'une manière ou d'une autre. Amen. Nasengi na Nzambe arévéler nga, atalisa nga soki vraiment ya solo ezali ya yo mpe ezali ya solo prophétie wana. Et Dieu m'a répondu. Et maintenant là, Dieu continue à me révéler. Oh merci Seigneur mon Dieu. Rababababababababa. Continue na nzela wana, omona loboko na Nzambe non seulement likolo na yo, mais likolo ya libota na yo mobimba. Ma soeur, okomela parce que le Saint-Esprit est en train d'agir. Merci maman na message. Tokomozela ka volonté ya Nzambe asala lolenge alingi asalela. Ma sœur, ndenge bakisa par rapport ya campagne d'évangélisation oyo eza kose préparer, suivi mpona bafaire part ezosalema lisusu te. Soki yo otelemi te, ma sœur Meta atelemi te, moto akosala yango aza te. Yango nazosenga vraiment bokutana na sœur Meta, boplanifie makambo yango, bokobanda wapi, bokosukisa wapi, pour que mosali na Nzambe ekende liboso. Parce que campagne wana ekozala bahaute baza ebele, donc il faut tobanda préparation nango sikoyo. En ce qui concerne bafrère oyo bacontribuaka, bamembre d'honneur na biso, position na bango eza ndenge nini, balobi nini, nyonso wana naza nano na compte rendu nango te, nazozela bino. Yves Mazamba, champion rouge, section. Champion ghetto. C'est la force. Kolongola te, kobakisa te, sika nalongola zemi mobali oyo aza bashampion eza pasi, boloko pasi. Baboya balinga, baboya balinga, baboya balinga, baboya balinga, baboya balinga. Présent de présent. Ah, DJ Bokule, DJ Bokule. Papa na Shadrach. Oh, Suzy la Rawa. Motema. Biso na biso ye. Ouais. Ambiance. Le président Bolesa, bon Congrès, papa na Soraya, c'est la vie, c'est la raya. C'est la vie, c'est la rakaka. C'est la sando, c'est la raya. C'est la vie, c'est la raya. C'est la raya, c'est la rakaka. C'est la vie, c'est la raya. Na ntango elanga moi makasi, régile eza nde mosala kota mpe ekolo bidishingama omonelinga madoka pamba te elefa na shosho na lor yarisea sakata beton Francine Bibongo nano base la taille. Bavietnamien na Kasavubu, bato de kave les Indiens na Shaba. Biso na biso ye. Manaka mchacha. Mabero Lukelo. Bapanafricain na lingwala oyoki mbwakela ebebo na tonda yoka te Adamo Kaimu. Allez, présent, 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 allez. Ebuke ya boshiste bakanda garçon epli fashion engabe makumba anti chômage ikekolobi suka te komanda. de présence. Jolibilité ya taille. Mama Dorcas Mbia na nzoto azakisaka ni likolo moke na se atomboka. Lurumaka delikashi kole wagon. Bomba akata tala te ça sonne. Akeli likompa. Qu'il arrache les whisky. Biali Mbala na kati ya boutique ya Biema London City chez Piezola. Bébé Mike Makese pied d'or. Oyo mpona bino ba DJ. DJ Debord na pyramide. DJ Dajo na Tingi Tingi. DJ Chiromix, DJ Pinomix na kati ya Shiratola. DJ Fabi na kati ya AZ. DJ Nico. Nakima ye wapi ye oyo akimia zuwa bomoto na mwasa lolingi mayele molimo ya misango memanga esika olingi pardon yesu. Ça va dire 600. 600 francs. C'est pas ça, 50. Tala. Tu vois pas la crise économique, hein? 450 après, hein? 450. Bon, pesa toi. 450. Pesa 150 kasi. Nakoki te. Okofungola yango ti. Mwana Ote- fongola eza te. Te ezalaka combien de mbisi na kati? Ka mibale. Hein? Mibale ka. Kasi obeti okati neti mibale boye. 600 300 300 odivise par 250 150 huile kotiela biso te mikuwa mpe olongoli. Nakoki te. Tika na Discussion ozosala oza eloko. 2 dollars eza 2 dollars. Bon, 2 dollars, 2 dollars eza kochange te. 2 dollars eza intimidation. Intimidation. Dollar sterling kutu osimbaka mpo akusanta mpe nanga akusanta ozanga uta Londres awa akusanta ayawa abengai ngai nazwi yo nazwi mwa ozwaka mwa 10 livre na yo sterling. Naza mpe kaka vie na ochange na mwa 12 dollars. Eza libabe yo fo basokola yo. Yo dollar yango osimbaka combien? 1 dollar. Intimidation. Ba 1 eza ku 2 dollars. Mare nanga Mira yesa. Mitungisa te mama Mira Mère, yesa yoka. Oyebi kotravaille otravaille beauté hein. Kodenadena partout ezali lokumu basere en Christ te. Normal. Meilleur vie, hein. Komitungisa te mama Ngai na Mira mimi yesa. Mwa bipwepwe eyaya esala nini? Mare kozwa biso ya mwasi lokwa yo eza grâce hein. Taka euti siko église. Litama euti oza mapamboli to napesi yango kaka pa journée elamu. Non, bisu moko divine quoi. Journée elamu. Ata olympique. Non, ça va, ça va. Ça. Mais en moi, natali elongi no nazomona deya baprophétie donc figure moko prophétique. Nga soki nazala so namoni natali namonaki nde elongi ya Marie Madeleine. Oyebi Marie Madeleine? Marie Madeleine. Mwana Abraham. Oyo oyo ya Bible, Ya Abraham. Job. Marie Madeleine mwana Job. Ta pardon. Mwana Job. Botiko distrait ngai bolingi bolobi. Yo so tanga Bible. Fanda. Mère, tozofuye yo na ndenge Loba moko. tozofuye ye. Tozofuye yo na ndenge moko. Problème. Non, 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 non. non. Solo kaka etaki bapeti ya quartier na Na sere na sere na bango bango en Christ ya quartier. Donc moni biso kaka na ba mikolo mwa franc na mikolo nga nga mwa 200 moko Bombango. change yango mpo toza na staff molo na soir. Bombango bien. Na biboye mare nga mpena tozala biso barankine toyebi ke bapeti na yo toza bacourage nde baplay play mais tozala biso barankine te. Omoni nga problème na nga bamanga na bino wana nakoka yango te. Pardon s'il te plaît bozala direct mbala Yaya moko. bongo biso mpe lingala bakanja oyo ya Bible toyebi te. Eh, bo expliquer nga kasi likambo nauti. Oyebi ke Bible ekoti yo trop mpo komika likambo moke mokili. Eza mpo na intérêt na yo. Kende droit bibo sere omoni nde eza boye tonda oluka opamba te mpo eza na ve mwa akoti na quartier sika ve mwa akoti na quartier sika abai mpe ke bopesanaka ne mpe bamboti bon aza na besoin na yo makasi. Problème. Te bon aza mpe kaka moko ya mosali ya Ya Nzambe. Nzambe, Donc aza vie moko ayesika alingi asala groupe ya intercession moni donc bino mpena yo lokola ozala soki bomonani yo na ye ezala bien po atindaki biso toluka basere mais totali mpena quartier mobimba moto aza na nguya lokola yo elongi no kaka boye deya namoni prophétie. Donc yango sikoyo biso tobulaki ke moni eza eloko moko ekwei na maboko na biso ya pétition tokoki oluka bato misusu ti parce que totonka alobi bongo bona songe mbamona yo tosongeaki na yo tomona yo tobeta bakati po tozala mpe kala te ya biso. Kala te, donc, kutu. Tobetele mwa six Direct, na pale. direct. Eza mare eza ba yo moko kobukana te eza masolo ah. Sikoyo problème ezoboma ngai na bino baterme wana na ocomprendre bien te. Baterme okotunda oloba ngo te mpo soki Boza ezalaki tobeta boza direct mbala moko ko hein, oexplike mosu mpona comprendre. Mama Toexplike déjà ti. Eh. Donc azo donc yo faut omonana na ye. Namonana na Eh. vie wana Eh. ala posa na ngai. Eh. Mais c'est tout. Yango wana fermissement yo pe. Yo kotanga kombo wana mpo oza moto ya nini wana te, okoka te. Eh. Oza moto ya domaine wana te. Pardon? Nalanga Miraesa. Faut sentir Taylor. Non mais eza na mal, eza na mai hein. Yo baka ndenge odéveloppe na ye. Kalunga, mwana oyo akwa akei po tokala te. Kalunga wana nani? Ye azalaka mwana moke to mokolo? Kasi lisolo nalingi nabetela yo, kasi mwana mobali oyo abala Sylvie Nkiama na Newcastle kuna na Angleterre, Papi Lutabi alingaka abala ye te. Oyaka wapi? Oyaka kuna. Mwana mobali wana amonaki ye ndumba. Mameta, okomoleka bamama boye. Mama, limbisa, makanisi te mosika moko. Yaya, bongo suki kaka kuna. Yaya, ata na avion lere moko mona avion ekangami, bakiti bapesi bato mbote. Boni? Bonjour. Outi wapi boye? Nautaki église, tozali na réunion bajeune nauta sœur na biso mwa liboso. Église nini kutu? Nasambela na seka. Eh, ngai akanisa kosambela na kebakeba te. Yango ozalaka na bitambala? Oh, na ndenge mabe te. Te mama, bablako Zela, bafi Jimmy. nyonso ya quartier. Pardon, Jimmy. Na nalingaki napesa yo mwana na ngai azala Te. fiancé. Eh, dinola. Eza yango mabe te papa, nyonso bayokaka na elobeli ya Nzambe te. Ah, yo. Wana sikoyo Nzambe faut tuna wapi? volonté Nzambe. Yo oyebi Nzambe? Nzambe mikolo losambo ya bakongola azoyoka te, aza na Maroc kuna, azokipi kaka kanano ya Maroc. Nzambe yango asaka nini? Avoyageaka. Eh, mais sikoyo mpo oyoka mpe nde ezaka mama baparent. Mwana oyo, Yaya, yebisa ye ndenge Omoni, quartier eh? ezoloba mpona elateli na ye. Ata Bible elobi e jeunesse, réjouis toi de ta jeunesse. Yaya, Oui, oui. okolekisaka vino boye, toboyi te, Nzambe aza ne, mais mwa lere moko oye na bar, ozwi mpe mwa moko na yo, mpo balobi mpe mpe d'alcool, Nzambe amonaka esika nyonso, eh. Bongo liputa moko boye, soki bana babendi na Te. nzela. Oyo ezalaki Omoni te uniforme kotika- basombaka pièce, bakabulaka na matanga ya noko na bango bazalaka na Eh. Ye se. Yango te. Mama, likambo te, bon problème eza te, eh, merci nde bote. Yaya, nde bato ya quartier naosepela na bango to style ya mwana mwasi wana elateli Mabe. eza mabe. Mabe Maputa makasi. boye omoni alateli amba repase te. Ngai abi te, wana moto ya Nzambe, omoni bato ya Nzambe Ah. na fere eyo bayokanaka te, mpo soki olati propre, omona komono eza na lifelo. Yaya, yo koyoka no bango te, eh. Mama, namoni Soki nzela église bobengaki nga mpo bofinga nga likambo. Fingo wapi? Toloba ndenge ozali. Meta, bango baza baboti na yo ndenge baboti nga nde mpe bakobota yo. Dino la, Baza tika. na mabe te. Nakosenga lokola ozokende, ata na pokwa so na ata na babutu, kanga no porte, mais nakoya comme mari de nuit nao. Kokipe wana te yaya. Soki église esengi ata jupe lokola ba San Salvador, olati kaka. Mwasi kitoko. Oyoki? Bizaleli Papa, mabe, mama, mwana mama, mwasi. monde aza wana ko. Mwasi kitoko. Na kodendo ya route église. Ndenge aza wana, aza ndumba, atatanga combien de fois? Ah, Jimmy, Ye, atatanga combien de fois? Wapi mwasi ya kotante yo? Tokende epai, tozonga epai. Kalunga, mwana oyo ya mwasi azalaki mwasi kitoko. Yo na makolo boye, Azalaka akotante yo na nini? Bilobela wani bokasi bolingo etalaka makolo to yikela nga akozwaka photo passeport awa, bolingo na nga nalova bongo. Mpe ndenge eza wana, tinola soki avandi nde mobali ya mobimba, eh. Nasalaka naokaka motema pasi ya Jino. Bilobela ye adendi. Mawe. Ih, kasi landa ye, wapi makolo, landa ye ale Jino la. Yesu, eh. Kende te. Sabalele ngulu aliaka mwana. Kota nanu ye. Kota pe lelo ye. Akota oyo. Nasalaka judoka, na kobeta yo jour okomeka. Judoka wana ya nsima ndako to Ya nsima judoka ya ndako. judoka? Lekisa grand prêtre mare akota. Grand prêtre mare. Nakobeta yo jour mosusu komeka. Laisse le ndanda. Olala ola. Uchia. Oza léger. Oya uchi pena uchi. Oui, entrez. Oh, 2 minutes. Grand frère. Kanto. Oh, yaya. Ça va? Oui. Non, avant, ah, bonjour. Non, avant, Ouais, ça va. Tobondeli Nzambe tata. Zela, sho. Yoka nanu te. Ekevanda biso awa. Tikanga na bandaka na oyo ya maikare. Yo ocontinue na oyo ya Mukonji. Chris Mukunji Mukunji, kaya. Chris Mukunji. Beta. Sœur Mireille abeti na oyo ya nini na vrai via beta. kota asilisi na oyo ya nini. Fermons les yeux. Prions Seigneur. C'est-à-dire Doko, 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 do, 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 doko, doko, do, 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 le, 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 doko, doko, do, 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 do. Bozosala eza scénario fabriqué par qui? Bosala bosaka na nkombo ya Nzambe wana kuna beti ya ye wana kuna beti ya ye donc namoni ke bino nyonso bwa baaventurier. Si c'est comme ça, nga na kei parce que namoni place Non, ya, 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 ya. Vende ye. Vende. Pardon, nasepeli na bino te. Te. Ah, non, Non, mais te. fanda, fanda bosola. Ya, zoyi kotoke. Ya Mireille. Tu vas voir ça. Mère. Bosola la te. Ve, ve. Fufu wana bamai na wana me madesu nde. Le 17 mai. Yango azoboma mabe. Le 17 mai, 20 jours bakadogo bayaka mpo oyebi kaka basala nini. Mère. Kokende, nga nazosola mwa moke. Bakandela expliquaki na nzela. Yango te. Fanda kosola biso. Navandi awa te. Hein? Louis? Ya bino mibale. Merci. Ze. Okotana na leki nobeta wana nazoya boya. Nanu efanga. Mwasa Clément Stone oyo à Paris. Bazali, bazali, abaye vacances. Ah bazawa? Oza na bango régie efanga moto ayebisa ye ngai. Donc, excusez nga ndenge bapeti basali baanimation na bango. Parce que baza petit mwana azala na bango tout le temps, nalingaka mpe bango, ba bacourage. Bon, mpo tokende molai te, ndako oyo mwasi aza te. Kombo na nga d'abord eza Janify, c'est le moment, naza moto ya finance. Nalingi yo, nabala yo. Yo natindi bapeti bazwa yo yawa mpo epuis oza sœur en Christ. Vraiment tokomarche malamu po bonzambe eza kati na yo mingi. Donc nayeba mpa na bino basengaka nini, facture ezalaka nini, bami nyonso babali comme ami na ngai ye Igi Kapela, motema ya Yumo Kabila, babali babima ekoma mon frère yo ozosala, ozosima mbongo, ozolinga obala te, pesanga confiance, nga mpe napesa confiance, tobalana. Problème banda olukela nga kaka yango wana. Si. Merci pasteur financier nayoki olobi. Mais je ne suis pas pasteur, naza financier tout court. Mais bana oyo bayaki babengi nga bayebisi nga ke oza pasteur, oza na posa ya ba mais ya ba intercesseur. Non, je ne suis pas pasteur, naza financier. Mais ndenge bayebisi ngai kasi yango ngai nalobi bongo, nayoki na ngai eza nango mabe te. Biso lokola totambola mingi na Saint-Esprit, na kotuna mama na ngai molimo soki eza vraiment volonté ya Nzambe. Nzambe akosaka te, alobaka ndenge eza. Nzambe atindeli ngai problème eza te. Libala moto aboya yango aza te. Naza déjà mwasi oyo mpe fona vanda na libala. Idée na yo eza bien, eza mabe te, mais napesi yo oui ou non te. Nake koraisonner, na kopesa yo réponse. J'espère que eza vraiment pressé te. Non, quant à moi eza pressé po age ezopusana, eza pressé. Nandimi te ke réponse na ngai osala une année, mais dans 2 semaines naya opesa yo déjà réponse si oui ou non. Mpo nazozela grand frère na nga Alpha Bokole kala te, azozala ana kino omoni so nga mpe petite sœur na ngai nabala ezala honneur na ye mpo ye atiaka bamoyen na ye en jeu quand même. So petite sœur na ye na age na nga déjà, mpo age mpe ezopusana, so nabali ekozala esengo ne mwa mingi. Yango nalingi natuna mwa baconseil epa bato et puis epa mama na ngai, mère spirituelle na ngai, naoyela o suite. Je crois Nzambe azwa lokumu na réponse opesi ngai. Zela naluka quelque chose comme ça opesa yo. Ah, Mireille. Beta te. Naza kobeta. Ozobanga. Oza oza lokola ntango ya bamayaula te. Omoni? Yeyo ngai. Ah, ozie te. Na pointe. Zela. Oyebi ntango bakoyimba makanaki, amakanaki, Zela. amakanaki. Eh, Ah, oyo ngai moko. Oshote wana oshote. Allez. Sikoyo omoni nde toza kobeta boye. Donc naloba ndeti yo léopard loko nga léopard nani Ya professionnel. Professionnel. Eh. Donc on naza kobeta sikoyo trésor Maître, lwalwa. eh, yo trésor. Donc pour moi ya léopard Zela, trésor ouais. lwalwa. Ye lwalwa ta. Zela. Voilà nazwi yo. Lia lia. Nayibi yo pikudia. olakisi Soko yebi pamba oyo aza Zela. kolia yo. Nani? Aziz Makukula. Ah. Azimak. Zila. Aziz Makukula ye wana. Olie de Zila. Zila trésor. Les joueurs les plus forts sont Aziz Trésor Makukula. poto. Biso tobeti dame Zila na ba Didier Kapalala, l'homme à compresseur na Italie. Didier Kapalala. Ngai moto nalakisa ye. Eh. Nakutana na mobali ya mwana ti. Mwana wapi? Mwana oyo yanga sœur Mireille. Azwi mobali? Eh, azwi mobali nayebisaki yo te. Ah, oyo Mobali olobaki ye wana, eh. tosololi nzoka mobali wana aza homme d'affaires. Oza komona? Omoni nani joueur oyo Dieu merci Mbokani. Ye moto ateka ye na putu kuna. Sikoyo ayebisa nga mwana mobali mpe aye tosololi namoni ke mwana bato aza serie ya mobali. Nga nalobi na ye papa comme ça luka mbongo uya kobala mwasi nalobi te papa soki nazalaki aventurier nde omoni na tindi mokanda te po tokutana. Ngai nalobi hein. Yo mobali wana oyoki kaka mwasi mwana aza na mobali. Est-ce que oteste ye soki aza mobali? Tito, libala batestaka te, libala ekomi courant. Oyeba netre na phase. Bolingo ezalaka na testere. Oyebaka te. Place balinga liawa. Place balinganaki ngai nayebi te. Bon, comment possible ngai nakende kosala test? Nakosala yango comment? Te na ndenge nini? Faut koyiba mobali Lia awa, wana. lia awa. Zela na kolia. Toza kosola makambo ya mwana te. Lia awa. Eh, naza kolia. Eh. Bon, ide nini yo okoki kozala na yango? Po usunga zela nanu na kobeta. Usunga mwana. Meka kopropose zwa mwana oyo mosusu ya mwasi. Eh, tinda ye teste. Totala soki mwana mobali wana aza na karaktere ya malamu to aza na kibutiri. Mwana wapi ya mwasi? Mwana oyo mosusu oleki ya Mireille wana nani? Irisiri ko nani soki mwana koko na yo. Mais nalobi pourquoi kaka Irisiri? Eh Tito. Irisiri azali. Mais eza bango bato balinganaki nga naza na test nakoki kosala kuna te. Pourquoi Irisiri? Nga moko nakoki kosala bango test. Nani? Nga moko nakoki kosala bokilo test. Ori, mobali na mobali okende kosala test ndenge nini? Nga moko na suis capable ya kosala test. Test tokosala na biso yango. Test wana yo oza koloba yango te? Même nga mona naza na bata nyonso oyo nakoki kosala ye test. Oza komona? C'est un homme sérieux puisque omoni ayuna. Ayuna? Ayuna. Ah, pisanga. Uti wapi? Naotuluka trésor wana. Ah, anniversaire nelekaki na atmosphère trésor. Di, luka suki na bino ya basi na liputa yela ngai. Osala nini? Kasi yo moto oza koluka batante te. Omona démonstration. Ko, Ah, osala nini? prends la perruque. Osala nini? Liawa, liawa na Naza kolia yo moto okamusinga liputa ya basi okende yango wapi? Koyo. Asie kombate ya zoba. Eh? Donc ndenge ozalaka zoba na front, ndenge oza zoba na kisasi na dame awa. Zela. Papa, test oyo ngai naza koyebisa yo eza te oyo oza kotinda nani koko. Zelo komona. Test oyo ngai nalingaki Irisiri akei kuna po toyeba mobali wana soki aza mobulu to aza mobulu te. Donc Irisiri akende ayemayema po atala soki akolinga ye po toyeba toconfirme. Zela, zwa. Koko yango. Oza komona? Eza po moto atante moto, eza kaka mwasi te. Yango yo oza kolatisa oyebi masolo ezali awa. Latisa me. Eh, latisa ye. Latisa. Wana sikoyo oza komona salon ya pambe tala tendre. Eh, salut. Eh, yo lakisa ndenge olingi kosala. Oza komona boye tendresse rien que la tendresse. Sikoyo ndeti na salon boye. Eh, yo sala nanu ngai namona likambo yo olingi osala awa oyo babaluka mampa. Koko osa filme. Oza komiseka. Eza lokola filme ya mwa mwana enfant mwana dimi. Oza komona sokotana okende kuna ali na ntango ya okende kosukola boye ali ngai nalandi ye na douche. Oza komona sikoyo Ah, longwa. ntango okende na douche sikoyo. Oza tendre. Hein? Eh, na douche sikoyo wana ntango ye azosukola na douche aye nga sikoyo natie nzembo ya mindele naza kobina sikoyo na libanda ya ya douche. Développer nanu nsima, développer nsima po Eh, awa tendresse yaka awa tendresse ebebi. Eh, zala tendre. Oza komona soki otanga nzeli boye ale mpo na na mama nanga sali maso Nzela, aza na eloko alingi asala. mwasi Développer nsima, baruka. natomboli nayamboli Sala na poitrine. Mema poitrine na libusu. Aye, bomba nde shuaka ebimisaka bitumba nakobengela yo edingwe aya kokumisa mabe ya mwasi na siko ntango wana wana eza sukola yanga naza koyeba banzembo ntango kobima bwali kobima na mbala douche. moko mbala Ah, asali eloko oyo ya nini? oza komona Te. elo mbala moko Te wana te tala, omatisi mwa pantalon na yo, hein? Osali boye, obandi kosala ba. Wana. donc oza komona Animé. donc libération et circulation des corps Akoresir. oza komona nasali yango Akoresir. oza komona ngai nayebisi onayebisi ke suis ancien combattant moni ntango biso ezokokende bumba bitumba ya 45 45 jours okomona se maki lokola mosala nakenda ngaba barebele ntango major ya barebele kolinga kala poison tetele moins toganye bongo tata momvuta bana kolingaka mpona nini? Yoka eloko eza mpa na yo mabe etunanga nini? Fo luka ata periode oyo eza ya bamanga, hein? Okokotisa awa. Ah, Eh, po wana ezala comme na odevelope nano na nsima, odevelope ke liboso. ndenge nini eza yango Kasi osali lokola zario, zario. Koko yango bosa film to nini? Baluka nano, sala trois pas. Bombande shuake, ezokisaka bato. Balo na yo ya liboso. Yo osali mabe. Landa ngai. Eh? Yimba nzimbo. bomba nde shwaka ebimisaka bitumba Tango kutala oyo osali ya bandumba Eh, titu tarif no combien Tala koko azali awa. bafurumi bazosisanga tendresse nyonso Koko lungu oyo utala bafama oyo nalimi awa. tendresse nyonso bafurumi basilisi Atanga bakoti nga. Bafurumi basisi nga tendresse. Koko pesa Ozomona Lungula pesa ye. Osimba tia kuna. Ubanda mkono nini? Tia kuna. Hey, maman. Shalom. Vanda ko. Eh, maman Tika. Ma soeur, prière. Tobondela. Yawe, tozali kopesa yo merci mpona présence ya mwana oyo na kati na esika oyo. Yawe, yo moko obatelaki ye kolongwa alongwaki na ndako ti akomi na esika oyo. Masolo na biso totiki yango na maboko na yo, yo moko banda na biso mpe sukisa na biso. Tobondeli bongo na kombo ya mwana na yo Yesu Kristo. Amen. Mama, nakutani na mwana mobali moko apropose nga mpe ke abala ngai amemi nga ntina ndako na ye aza célibataire en plus mama aza so na bamoyen na ye na lopango mpe ya ye moko aza mpe cadre na compagnie moko boye donc tosololi nabaki na ye naketula nanu mama na ngai yango na ye namoniki maloba olobaki na ngai ekokisami. Amen. Amen. Nzambe akosaka te. Amen. Oyo atalisaka yango wana ekokisamaka. Amen. Natondisami na esengo pamba te ye amonisaki kaka mais apresisaki biso te soki ezalaki ya nini, nzoka ezalaki lipamboli ya libala. Yango wana eza te lokola ye alobi bongo mbala moko omitika to olemba koba na mabondeli parce que bitumba ya solo solo nde elingi kobanda sikoyo. Diable asepelaka na libala te. Koba na losambo, tiaka ye tout le temps na ba prière, mibatela, nazo ko insister, mibatela. Kosala te lokola bapagano kaka alobi lokola alobi libala, mwasi aza te na ndako na ye. Aza na ba moyen na ye okeyi omitiki. Omipesa, omikotisa na libala eza bongo te. Oyo ye alobi yango wana ekokokisama. Nazo ko insister mibatela, mibatela, koba na losambo pe Nzambe oyo asali akokoba na kosala. Amen. Totelema tokumisa ye. Oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, yozali Nzambe na ngai. Moto na ye nzofu elata ekoti eza normal. Nga nayoki yo papa oyo akoti awa akendaki kobala mira yesa nanu abali ye te oh. asabali ye ngai nayoki nayoki bongo ye atunaka te eh. toke totala ye eh, biso towuti eglise kalonga eh, bongo kowuta eglise okondima ovanda na fardo wana eza lisumu te ah. otika moto akende na libulu tokota ah. tika kaka motu na libulu boye vraiment bongo ya mpe baninga bayaka ata mwa renseignement atuni te zela zela Oui, entrez. À qui j'ai l'honneur Attends. Boni papa. Malamu. Bongo koyambela biso kaka na porte papa. Biso tovanda quelque part. Touti na biso nde église yango wana tolingaki tosola na moke. Ok, entrez. Papa, elobeli no neti journaliste eh? Aza mwana poto. Ah, nazomona mandefu. Eh, papa. Papa monene. Hmm, aye te. Odenda lokola mwasi. Ni papa. Eh, kasi makambo wana eza ya bakiti yaya. Eh, so tovandi tokolemba te. Tovanda no lokola yo oza à l'écoute. Ça va. Kalunga nga na bifandeli ya. Eh. Papa, kombo nani? Ngai papa Modero. Na mama Kalunga. Papa Modero na mama Kalunga. Ah. Nazoyoka bien. Papa Moi, c'est omoni. Gianni Faye. Eh. C'est mon Te ngai nayebi yo C'est Gianni le moment. Faye. Yo yebi ye. Kasi papa Gianni Faye akoti asombi lupango. Oui, c'est moi. Oyebi kombo ne te? Nga nayebaki kaka ke yo papa moko asombi lupango ya me kombo nde nayebaki te. Papa, limbisa nga mpo na koyeba kombo no me eza nango mpe mabe te. Oyebisi papa ke towuti eglise? Eloko ya liboso kutu nayebisaki ye. Yango. Me papa tokobondela Te, kaka moke. Ah, tobondela. Tokangi miso. Nzambe nionso tokoloba atika yo kotisa kimia po yo mopesi na kimia. Papa simba motema mwana mobali oyo nionso tokoloba na ye boyambi pe bondimi evanda na ye pe misala. Nzambe eloko yo okufilaki ezalaki verite biso pe toye na verite na kombo ya Yesu. Amen. Amen. Na suki omoni awa na losambo ya mama, mama akufeli verite papa. Biso tozali bapanzi sango. Na ndenge baoyo balekaka na television bapanzaka, biso mpe toza na bapanzi mais ya television te. Tozwi na makoki te. So makoki eye sima mikolo okomona mpe kaka Kalu Mode TV. Papa. Tozopanza sango na Ntango te. nakoti awa nayoki mawa telema ya miso etokaka elongi papa. Motema pasi. Papa, mwana mwasi ozotambola na ye oyo biso toyoki Mirayesa. Aleli nzala te mais azolela pasi ya motema. Papa, batunaka biso toya na Yo quartier koya na quartier batu. Papa, nzembo ozoyoka mwana mwasi oyo nani Micheline Shabani azoyemba singa bayembeli lupango wana. Embe lupango wana. Mobali monene lokola yo papa tozanga yo. Namoni yo mobali monene lokola mwana ndeko na ngai papi Lutadi yo na Londres. Modero. Kalunga. Kolela nanu te soki otie kolela liboso papa ko comprendre. Nayoki mawa mobali kitoko. Omoni tozobanga nde ekufa na yo. Liboso soki oye na quartier faut se renseigner faut yeba etat stéréologique ya moto, etat de santé, en plus faut yeba Manière na ye azalaka ndenge nini? Mwana mwasi wana mpo mona ki professionnel na ye alongola voir même bazemi ya ba 9 mois. Mwana sa akomi na suka kobota zemi balongoli yango. E pe kindumba ne ya bien soki olingi oyeba yango tala ye kaka parti ya mbebo. Okomona ye kindumba ne bapambolela yango na mbebo. Papa soki oye na quartier ya bato batunaka maturite na ye na manière na ye soki ovandi na ye wana ezoluka kaka liwa na yo. Famille na bango ndenge omonaka eh, ndeko ne wana top aza akozala pe mwasi ya noko na ye Mireille ndenge aza wana pe abotaka mwana moko boye na yaya na ye tata na bango abota Kinchudi babengaka yango. Libumu moko kuna bakipaka na bango te mwana moko omonaka wana na kati ya ndako top abota ye na tata na bango ndenge eza wana babotaka tata wana abotisaka bana na ye tata wana nganga monene malgre asalaka ba match esimbaka te mais ye bakisi asalaka makasi eza kaka ya kobotisaka mwana na ye na mwana ne mosusu. Papa ozolala. Mireille wana akota mabala akota mabala akota mabala akota mabala abima mpe ndenge eza wana yo na Mireille Mireille aza mokolo Mireille auti opasse 50e anniversaire na ye auti kofete yango est ce que yo soki okomi na 50 auti olekisa jubile na ye papa ozolala nazoyoka bino papa kolala te yaya quand on parle la vérité papa il faut bien suivre eh ben, eh ben mama toyokana malamu kalunga tala elongi ya papa oyo nayoki bino tala elongi ya papa oyo kalunga nayoki bino malamu akokufa innocent mireille nano nabali ye te mais tosolaka déjà nzambe ezwa lokumu nzambe ezwa lokumu oyoki mabondeli mpona ntango kobala ye okende susu te bafamille na nga tika papi fwanani toujours bien habillé papi fwanani yebake mireille motu mabe montana masweme bayebi ke non nazwi fiancé mireille tika mpona nabala tika soki oza na mposa kobala tokolukilo mwasi non choix nanga eza choix na bino te mais choix oyo osala eza choix ya mabe oza na choix mabe papa donc towuti église mpo omona nanu eza révélation towuti ndako ya nzambe papa merci bato na nzambe nayoki bino bokende bana bozalaka bato na nzambe nazotikala korefrechir nayeba oyo bino bopesi ngai eza mpe conseil bopesi ngai eza malamu na miso mwana mayele azalaka bo nangaki nabosana mireille abwaka mwana merci mama mwana moko abota abwaka meme na ndako ya nzambe basokisaka oyo aza na matoi ya koyoka ayoka naza na mwana na ngai jinola aza mbinga nalingaki botambolaka na ye lokola yo ye sika na quartier napesi yo botambola na ye lokola garde corps na yo aza mbinga molai mbinga osepela na ye non bon mpona kotambola na moto akisurveille ngai ngai mona aza sportif akala mosusu tosala na bamaître bobo vandome tosala na bamaître yaya baprise na bino expira bango baza na baprise ya sika ça va mama mais tokotala mama na nsima papa toboyaki bakiti mais toboyaki komela te namoni okipe biso na komela te papa likambo te mpo na komela ata mbala nsima likambo te Ah, papa alati chapelet ayoki biso otikala merci tokofuta na biso transport te tozalaka mwa liboso oyebi ndako kasi olekaka na yo te ozalaka wapi tozalaka na mpe na terrasse ah terrasse okoya bino wana yo moto ozali komela masanga wana soki otuni kaka nazoluka bandimi bandimi papa modero na mama kalunga okay. wana masanga yo ya yo ti ya ngai papa Sœur Mireille. Frère, nayambi yo na kombo na Yesu. Naye kopresente yo frère Gianni. Ah, ah frère Gianni, enchanté. Merci, maman. Ah, Qu'est-ce que tu dit Ok. Bah, Gianni, soyez le bienvenu. Merci, maman. Papa, Kobandana. Sœur Mireille. tobondeli to ya mbongo nkolo napamboli yo mpo na boyeli ya bana wana esika oyo. Masolo na biso monso tokosolola awa Nkolo, yo ozala na biso, okamba biso. Nabondeli bongo na kombo na Yesu. Amen. Vraiment papa Gianni, une fois de plus nasepeli komona yo, kokutana na yo. Awa o se décider o approcher la sœur Mireille, o honorer ba parents na ye, honorer pe biso. Yeba que processus ya mariage eza eza nzela moko molayi. Parce que na nzela na yo okobanda toujours ko rencontrer ba ba obstacle. Obstacle wana ekoki kozala ya famille na yo, ya famille ya sœur Mireille, ya ba proche na yo, wana nyonso eza diable azo ko utiliser batu pour que ba empecher lipamboli ekokisama. Yango eloko na osenga na yo Ozwa matoyi na yo okanga. Misu na yo pe esala nini okanga. Parce que ndenge oponi sœur Mireille, ye aza la plus belle entre les femmes. Po ekoma lobi lobi te ke okoki koluka oyo ya pembe libanda. Sœur Mireille olingi ye ndenge aza wana, na teinture oyo aza nango, na taille oyo aza nango, olingi ye tel qu'elle se presente. Matoyi na yo kanga mpo na nini oyoka o oh, mwasi na yo boye o oh, mwasi na yo boye o oh, mwasi na yo boye papa osali nini okangi yo tala liboso yo talela nzambe ye moko aguide bino mibale bokende nzela elongo ti place akomema bino je crois que tozo kobanda baprière tokobanda yango na fin semaine ensemble na bino déjà mpo to préparer Milulu nyonso ndenge ekoleka, eleka elongo na Kristu. Quant à la sœur Mireille, sœur Mireille, omoni papa Gianni, osepeli na ye ndenge azali. Ekoma te lobi lobi oya o oh, mama e nani papa Gianni libumu munene. Tango accepter ye, o accepter ye na libumu na ye. Na nzoto na ye. Eza te que non lobi lobi omona o oh, ya mukie, o oh, ya pembe, o oh, ya nini te. Tango bozo lingana, je crois que wayesa bino c'est pour le meilleur et pour le pire. Ensemble boyeba ko se soutenir en Christ, bokomona que eloko moko te ekoya ko déranger foyer na bino. Je crois que oyo ya mokie nano mpo na lelo oyo nabombelaki bino yango oyo nalobi mais tokozala na batemps baséance obanda kosolola tobanda kokota baprière Nionso mosusu ekoya sima. Papa Gianni. Merci maman na na conseil opesi biso. Nga nazaka même responsable na naza naza financier euh, ba kulutu na ngai Weston euh, Mukendi mm -hmm. na Ingambesa ya Soba balobi que non faut bala. Euh, misala ozosala faut ozala mwasi na ndako mpo mwasi encadre yo bien. Yango moni nasepelaki na sœur Mireille. Mm -hmm. Aza na taille na ngai, ngai pe naza na taille na ye. Amen. Abe na faut tomona maman na ngai ya molimo, yango toyaki mbangu pa maman. Comme opesi biso conseil vraiment esali nga pe bien. Donc euh, madame pa sepeli. Sikoyo nazozonga mbangu nakende na RTGA. Mm -hmm. Namona honorable Pius Mwabilu. Mm -hmm. na directeur comme ça batia yango na programme mpo baya kopesa ba cameraman ba filmer mariage oyo. Okay. Eza mariage moko nayebi nde na ko kolobela yango te mais bango bakomona kwa na, na chaîne na télé mm. même na radio rtga john omanga akolobela yango déjà libala ya jani fai na mireille euh, boza décidé merci papa nga mpe lokola nasepeli ma soeur mireille likambo oloba eza te maloba eza te mama namoni ka otondisami na esengo bon papa limbisa nga omoni j'étais sur le point de sortir tokutani na nzela nazwela bino ata jus nayebi koza pressé ne fiske Moziki ekeseni eza moziki oyo eza pas comme les autres. Bolanda nga koto so nazoloba nde naoloba na biso nde biso so toza boyebi yango ezala na Paris moziki oyo ekokani na moziki ekeseni eza te donc moziki na biso esi ekesango si monde entier alors organisation comme telle tozala nango te so lelo nzambe asungi kene fiske totie mwa liste moko ya kaye wana mpo likanisi wana ata bakisita alobaki yango me toignoraki yango. Totie kaye na biso wana na bakombo na biso nde tomonaka na baregistre d'appel, totie chaque fin du mois ne fût que 20 euros, 20 euros, 20 euros, ata 50 dollars, 50 dollars, 50 dollars. 20 euros ebele. Bien. Idée na yo eza bien. Vraiment omoni desordre moko ezozala, omoni fo président azali, trésorier azali, oyo azosimba bambongo bani. Tala bato bautaki Lwanda neti Mamadou Warush, jour oyo tata mwasi nde kuna akufaka, baye ntina matanga na mwasi nde dadi me basepeli nde biso ozalaki uniforme wana. Heureusement ngam nasomaki uniforme oyo biso tu tolataki, me basepeli yango. Modèle. Ye mpe sikoyo alobi nini? Azotinda batriko moko ya bien, bosala te équipe, akotinda yango à partir ya boutique ne Tendance Moda. S'il vous plaît, président. 2 minutes, loba. Merci, président. Navanda. Vanda, tovanda, totoapose, tozosola lelo motema. Toza na famille, toza na famille. Le problème, c'est quoi? Le problème en est que quand on est. Pardon, lingala esaka moi bien. Mais wa mwana kini te, obotamela kini. Président, problème ya nini? Problème. Problème eza boye. Oyebi na Paris totie neti Clarisse, Clarisse nani, Bintu, hein? Clarisse Bintu, biloko bikudia bantu. Toye kotia Bibiche Miango, basollicité à partir à Paris, babengi ya bafille mo bapela badonatrice, babi baede mosika ekese. Asisa idée na ye te, asisa idée na ye mpona nini? Botikano 2 minutes, asisa idée na ye mpona nini? Déjà bato bakomotia yango. 2 minutes, asisa idée na ye. 2 minutes, asisa idée na ye mpona omoni na rythme oyo tootambola eza bien te. Bambongo ezoya na moziki, mais tokoki kogérer te. Neti loso ekanta akufi bakunene. Neti tala, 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 zela, vendredi passé, Boti Queen in London, Ketian Wembo, général major, ntango atinda ye mbongo ya tokoki kogérer te, tomela masanga esili kaka bongo ya apesa idée. Nani yango? Duchesse asalaki signe, asalenga signe ke non, ma présidente na ozala te, parole na 2 minutes. Président, moi, problème ya nini? Président, ma présidente Mik Batista, petit frère Kanto, problème eza nini? Problème eza moi nde toza boye, moziki oyo eza le plus sollicité pour le moment. Navandaki na Pati Mobenga, le célèbre parisien aux yeux bleus, naye kovanda na Ml Amel ya Luzolo, grand prêtre mare, naye kovanda na Francine Nitu. Balobi nini? Bango nyonso bana Paris bayaki na kili, tozalaki na bango ti badonateur, todévelopper na bango, bandimi na biso. Bango babi bon, moi nde eza boye, toza na mosiki na biso, mais tozoluka bato oyo bakotya mwa maboko. Mbongo bapesa. Ntango nalobi kaka bongo, ntango nalobi kaka bongo, masa nanga son Kasongo alobi minute. Nani? Mama Verombi alobi minute, papa Portos alobi minute, tokotya maboko. Donc esenga organisation, mpo lelo nga na souci mwe nde bato bakufa kopapa lelo so ekanto akufi. J'ai donné exemple, tata mwasi na Problème, makambo eza mobulu, bakokunde na nini? Nalobi mama présidente moto apesi nga autorité wana ya kopesaka bino parole ya omoni lelo tolingi tovanda. Président apesa parole, yo bozwa maloba. Toyokaka idée ya moko na moko, po te nalobi masa masa te, eloko wana toboyaki. Nalobi lelo eza mokolo. Nalobi ntango tantine Denise Kiyondo andimaki kolatisa moziki na biso, nayaki na marché wana, a bobetelenga maboko te. Et puis Malu Monka, ye moto azalaka, soki tozangi mo eloko, ye moto apesaka biso. Akokolatisa biso. Malu Monka, ye ignore Malu Monka, oignore. Betaka bilamba cher. Beta bakenzo mpona beta badispoiret, Malu Monka eske akokoka? Soki Dido Gabana apesi, Malu Monka apesi, okonégliger mosa nani oyeba Malu Monka? Olobaki awa oyebi obeta bale awa, Jeffrey basengi biso match. Tokobeta bango Emili Ngoi. Kanto oloba yango. Oza na manière te ou quoi? Poli. Na sens te. Poli parle. Tout bolobi eza bien, cotisation, badon, baoffrande, basoutien, bagorge, tout ça, tout ça. Nani akosimba yango? Ngai. Yokanga nanu nalobi boye. Eyebani nango de ande baza boye bino bopoyi na bino ngambo na kosimba mbongo. Oui ou Zela non? nanu nga asisa nalobi boye. Fifi Kachunga, petit ya Paris. Na petite sœur na ye Mimi Kachunga. Bapesa ba don. Eya na maboko ya mama présidente. Mina Nkiu. Mina Nkiu penaka Mina Nkiu. Tomona te. Julien Kitenge na mwasi ne Lorf Munzingi. Batinda Yoka. Bon, boyoka en tant que président na week-end nani aza na bacourse ya kosala eza te mpo nalingi na ofri bino voyage moko na matadi tokokende matadi Tokende avion. Ah? Na avion. tozokende avion tokolala chez maya tokolala chez maya Baza ezali climatiseur. auberge moko kitoko Climatiseur eza. kitoko kitoko Vieux climatiseur eza. Wana, eza kitoko Bambeto ya bien eza. TV eza na kati. nalobi matadi wana ozomona chez maya Président, wana wana nga nalala chambre moko na top soki bolingi. Ah, président. Président. Ya, tika biloko wana. Tika biloko wana. Tobi toboyi désordre lelo tobeta. Toza contre bantivaleur. Moziki ekeseni oye! Moziki ekeseni oye! Tobeti maboko mpona moziki ekeseni. Pas compris, navandi awa namoni bamama moko ya coin, moni terrasse oza liboso na biso. So vira. Ouais, non, tout droit na biso boye na coin kuna. Ah, terrasse mo eza ah, je vois. Oyo nga papa Modero, mo mama Kalunga, mwasi oyo bolingo bala wana Mireille. Abwaka bana. Alongola bazemi ya 9 mois. Wana mama wana papa no rencontre. Oui. Bango nga nayebi bango te. Mais bango bayebi deya komona ngai. Nena bango se présenter ba non papa Gianni Fay toyebi yo. Bayebi identité na yo. Mobimba, c'est le moment. Et puis j'ai pas compris ba Ba expliquer au juste ba expliquer au nini. Ba ye wa to solo afa to solo to sambela nanu. To uti église. Ba sali prier nanu tala bango kaka. Basisi ko prier, abandi ko bimisa ba n'importe quoi ba bimisa oyo na monoko na bango. O Mireille abota mwana. Abwaka mwana, aza pe na mwana moko. Bana bango. Bana bango babombeli yo soki kobala ye te. Soki bapesa ngai mwana bango moko soki Gino la akengelaka ngai bino je n'ai pas le temps kozala na garde du corps. Ngai nakozala na garde du corps mpona kende wapi? Mon frère. Nayebi te. Soko ba nani toujours bien habillé ayebi ke non naza na fiancé. Sala na examen de conscience. Mireille nde bovandaka na ye. Ndenge étudier na quartier oyo. Est-ce que ba makambo ayebi so eza vrai ou eza faux? Faut ça analyse te ya makambo oyo ayebi expliquer yo mon frère. Christian. Makambo surtout ozwa yango omoni mariage, mariage eza na combat. Mariage eza combat. Mais je sais ça combat. Comment ba papa ya ba côté la ngai ya. Bon ngai ba nasi na yebisaki grand frère propre. Général Defao. Asala bilamba ebele mbongo ebele alingi asala kutu aza na studio. Asala nzembo moko ekokode na libala ya ngai na Mireille. Mais sikoyo nabenga ye vie etika nzembo wana mpo mwasi oyo babi aza Gianni, mon frère, nabi ya Gianni. Sikoyo papa wana nde baye ba expliquer yo yo ozongo considération. Non, oyo na ba quartier. Ba parents ba ba papa mosusu na ba mama mosusu na ba jeune fille ya quartier basepelaka te soki mwana bato to jeune fille moko azwi mariage soki aza na bana basi babali nano te akosepela te. En plus namoni baza aventurier baye babandi na prière mais balobi ba bêtise. Et puis petit canto. Canto na 2 minutes. Bakosala Babe na mabe te. non vieux biso toyebi mabele oyo. Toyebi quartier oyo. Bakosala mpe mabe te. Mais ba papa wana baye bapesaka mwana moto tamba na kotamba koma. Canto alataka bien. 2 minutes alataka bien. Bayebi mpe bayebi mpe Mireille. Parce Bayebi que Mireille. baexpliquer mpe Mireille. Bayebi vie momi aza calme na solo mpe na Mireille mon frère. Kozwa makanisi nyonso tu kotambwisa yango par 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 là te. Et puis, Oyo ochanger soki mwasi na balobi- minute. oyo balobi komona mpasi te mon frère. Oza à l'aise. Tozala so à l'aise. Tomela. Tomela tchatcha. Nalingaka yo mpo opesanga conseil. Zala à l'aise. Mireille aza mwasi na libala. Ah ba mère botambola vraiment vraiment na maison na bino. Nyonso boluka bomona wa makoto vraiment. Eh, oza maison na bino, oyo bomona osepeli nango boza boye 40 kaka. nango te. Pardon? 40 oyo eza te. Esilaki jusque avant nga bino kokota madame ato ozongo sikoyo jusqu'à demain esema lobi tosala demain par internet ya. Ah, d'accord. Oui, faut benga Gigi Bokole mpo atinda babiloko nyonso. Mais eza kitoko. Ouais. Tala bino kaka malgré ba feti mais bokotaka bosala ba chat. Abesi na mixte continue kaka basi mibali osali choix. Mire eza oyo. Bonsoir monsieur. Oh, Petre nde nini ko? Oh, nde nini ko sœur na ngai? Bien. Sœur Meta, ça va? Bino foka ya maboko kaka. Soki ekomi ya ndenge mosusu bokomi na bakula ebele. Bino mpe baoluka mwa pora. Naoluka biloko na ngai libala. Mpona obala samedi. Hein? Yo ozobala? Hmm, naobala samedi. Eh. Mpona oluka eloko olata. Ah, ah. Ozobala? Ah, libala ekomi ntina basere en christ mpena mais fo kokebaka na libala baminduki décharge bazalaka bakoboy fatigue mpe bazalaka naobala na ngai naobala yango naye na boutique ya sere na ngai ivete mulele eza na coin ya sando ya juste na lubumbashi sando ya numero 31 naye kopona elamba na sac oyo naolata yango na mariage na ngai eza mabe ah, soki eza mpona libala ntuka kose dérange te na makambo ya image ngai nayebi bato moko oyo bakosoignelo image mpena donc etikali film donc ebi dudu mikina babengaka ye zoom trésor nzazi donc ye na roi ya caméra ebongo tirbo moke bato wana so baye basimbi caméra en tout cas osepeli donc dudu mikina so aza nzambe ya caméra donc mundele azo idée osala caméra mpona dudu mikina donc soki mariage mpenza mpona feti komitungisama nango te ngai kado na ngai napesi yo naoyaka na dudu mikina trésor nzazi tirbo moke ebo image oyo okomona et puis betaka mwa tour awa mpo oyebi kaka dido gabana eh, dido gabana sere na ngai londres atindeli nga mwa eloko nandoluka mwa eloko moko boye mais malheureusement namoni mpena eloko te nake na nao na epa sere na nga denise giyondo mais jour ya mariage faut mo invite esa mwa bien natiki yo ti sere na ngai yesa na lelo fort sere Mon frère, ok, malamu, hein? Ndeko mobali. Lipapo lokwa bango baa na 40 nango te tokokende ata na boutique 4 saison na bandal mpa mama tete kanga tokozwa kaka toluka toconcorde sac kaka Ça va, tokosolola soki principe na mambongo telaka. Tu vois, yango moni azo classer déjà ba liste ya bato oyo tokopesa ba invitation. Nabi mon frère, expliquer nga nani. Hein? Nalobi Christian. Kozala ki fiancé ya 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 ya, ya 6 mois c'est trop. Eza trop? Tala tonton Zeitu na mwasi na ye. Basali ba pas même 6 mois. Prince Longo papa na kevin fokosalaka 6 ans 6 mois mwana mwasi oyo ozomona mireille ndenge na étudie ye aza mwa mwasi moko ayebi nzela ya nzambe epuis aza sérieuse nga nalingi omoni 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 libala ya ige kapela na yuyu mokabila petit sere propre ya irene mokabila tala nde bango bazalaka donc foyer na bango ndenge ezali naboyi te jani naboyi te okoti quartier oyo kala mingi te mwana mwasi wana oyebi ete parce que ozomona na bible bayi fiancé esala combien 6 mois non non trop oui 6 mois, mois mon frère mpo na nga christian nakonsole mon frère tant que camarade na yo ami intime jani sala na analyse na ndenge na fille wana oyeba azala avivre na ndenge na quartier azalaka ndenge na famille na bango akenda prière ya solo to ya solo te parce que omonaki na bible omoni eza mwasi malamu je ne sais pas yo moko otuna bapetit na bayebisaki yo mais faut étudier nano ye après oyo sa mariage mariage ekokima te mon frère etant que frère na yo ami na yo jani nakoti na ngai te namoni yo oza osepeli obala nga mpe osi naza na sentiment obala kozwa te na barie pense o christian alingi mwasi na ngai te parce que yo moto oyebi mwasi na malamu nalobi ya ntango ozokabola invitation faut tenir compte ya liliki mbembi mwasi abli na londres Ouais, moi ça bleu. Moi ça bleu, voilà. Na femme na bi azoya vacances, faut akutana mariage. Donc dans deux Non, ou non, trois jours. non, bosana bango te. Nga nalobi te Ndenge tosololi. Esalama ndenge wana. Eza na besoin na choix te, faut koteste, kotala. Yesu kutu, Satana diabolo ye alobi mpo nayebaka oza mwana Nzambe, soki omibambi awa, nakopesa bomengo nyonso ya mokili oyo. Yesu alobaka malembe, alobi amibambaki. Amemi lengi mwana Nzambe. Akufa sakana. Di pesanga. Nani yaka? Tosoli na koko na yo Tito, toza kokende na yo epai ya Jani. Kokende, toza kokende kuna, eza yo otante Jani, oséduire ye, puisque ye azolinga bana mama leki na yo. Aséduire ye te, acéder ye. Céder ye mwana toséduire. Ah, yo mpe tobusanaka makambo, luba na ye. Ntango baloba kotanga bien te, ale nga nafingi ekolo, nalobi boye, oséduire ye puisque mama leki na yo Mireille aza moto ya losambo. Voilà. Jamais akoki kobala mobali moko oyo akoki kotrouble Mémoire. Mémoire mpe boyambi na ye. Bokoko nini? Ndenge eza wana, yo tozokende na yo, bopikiliki bwa bokundu bwa nzoto bwa yo fo esala. Soki mikwesami, toboyi libala. Soki mikwesami te, tondimi libala. Akoko bakisa. Bakisa. Ok, nga naza koko na yo. Bato mingi bamonaka biso, bakoka kocomprendre te. Nga nakota na famille na bino, aza camarade na ngai, nayedaka bino mingi na baconseil. Kosede ezali nini? Okoti epai ya Jani, hein? Oke, soki omoni ye na ndako, zala mwasi, kozala mobali te. Ovandi na kiti, oza kolanda, kende na mwa zipete, sala boye, boza kosolola, yo sala kaka likulu boye, lalisa miso, c'est simple. Azala tout droit na yo, alanda ngai, azala tout droit na yo, ni à gauche ni à droite. Okovivre réaction. À partir ya réaction wana, soki Jani akwei, akomi faible, c'est pas mon mari. Puisque omoni, omoni nini nayebisi yo? Ata lisusu mobali te. Nalingaki namema koko na ye Olga Mbambi. Nabengi Olga Mbambi, ye azalaka na Angola na Palanka. Sikoyo mama na ye, mama Tondo Kembi, na papa na ye Jeffirin. Jeffirin te. Nani? Alphonse Mbele. Ye wana kasi. Oza komona? Aloba te. Papa Alphonse Mbele na mama Matondo Kembi baboti Olga Mbambi. Bali bon, lokola biso tosambelaka, lokola mpe pasteur Mamona ye moto ateyaka biso, tokoki kolinga te mwana akota na babuzoba oyo. Ah, Yango tolobi ke koko na nga fo kende. Ata okoti eza buzoba familial, okoboya yango mpona nini? Tokende, toza kokende kotika ye, eza simple, oza koaider mama leki na yo, toyukani, eza eloko ya grave te, céder ye. Ameka mokie, ameka komisa biso mo bakoko. Soki tozwi mauvaise intention nde toyebi ke kuna ekosimba. Eloko nyonso basalaka répétition. Soki ameki, akoyibisa biso te, akobanga soni. Yo kende kaka céder, hein? Sala cédement, soki omoni akangami, yaka koyibisa biso, abomba te. Oyoki nga? Toza koteste ye soki azali ekobo, soki azali Impudicité. Impudique. Bo basi bamekaka ndenge wana, koko bino ata bino moko. Ah. Ya moni yango supu te, meka, oyoki? Mwana na barendez-vous na ngai, fanaki epaka mwana Igete Mbaba auti Paris na nanu nzanga. Nga Siko bino nalobi, bozokanga mwana. Tozokende moki ya kotante et puis capture otie na se, ekoki koséduire motu te. Kende kuna to ya mama na yo, kende kuna to ya top. Naboyi. Te, wana te. Naboyi. Tyanga mona kosimbela yo. Soka poudre, soka poudre, soka na fode te. Soka yango. Sisaka po nyonso fode te. Sapatu te, ezala makongulu. Yaka sali, yaka. Yaka saswa. Yaka noki. Papa, eza nini? Babilo babosali eza ya solo. Papa, papa, nini kosa boye te? Mireille abalanga, nayebi te ndenge nini. Mama, masolo ya Mireille libanda eza ya rt. Makambo wana eza te, papa. Wana alingaka yo te, ngai nalingaka tato awa te. Papa, ezalaka nini yango? Oyo obala te, ofandaka na ndako na yo te. Tato, nalingi makambo libela na te, nalingi te, nalingi te papa, nalingi te. Ko mpo alinga na koyeba te waye mama na vraiment ta bino moko nani yango ayebisaka soka papa, ngai nalingaka yo te. Eza problème. Te, mpo na yo ozonga bebisela so tata na biso. Papa, tozonga kuna, pardon, tozonga. Ngai naza koto isili, oza mwana na ngai moko naboti. Mama, soki omoni kama bia so bino mpe boza au courant ke nani Mira esa azobala, bobombeli ngai ezala ngai eza motu mosusu. Te papa nga naza kototonga na omela mai te mpo ekamusika mpenza na libanda na libanda nazoka masolo papa. Nga naza tata na boti yo, totya mpena makambo na mesa. Mwana te. Totya makambo na mesa. Yo oza mwana na ngai, oboteli ngai bakoko. Mwana oyo ya liboso pasi nzila abali mwana mobali na ye na Luanda kuna, pasteur Fernando Eve Nzila. Bango bazalaka mingi na Francis. Lelo pesanga yo tikali na Kisasa awa, tala koko ndenge aza kokola ti lelo. Top ata kutu olobiki bapesa sango, yo olalaka na ndako te, otikaka tolo polele, nalingaka yo te. Okendaka kolala na baflamingo ta nini. Ntango bakoki kopesa message, yo oza na flamingo. Papa, okobenga ngai te, okobenga ngai te da papa oyo. Papa oyo azalaka nani? Moto afami na biso. Nalingi te papa, te papa, nga nalingi na ngai te. Yaka tosilisa mission tozala. Papa, nga nalingi te, nalingi te, naboyi papa otete, nalingi te, nalingi te, nalingi te, naboyi. Obebisa temps. Yo bala te, yo bala te na yo ya yo obala kaka. Eh, modero oka tokanisa kolia esuki kaka lelo. Ah. Olongola yanga apeti e modero. Ozalaka na mingongo mibale ekitisaka bafufu to nini? Moko. Eleli ya boye, kende compétition. Bozala na garçon wana azolia 25 boye. Obandaki kala, nazoyebi biso fufu mobimba nalambi kaka yango oyo okati ye mbula ozolia. Sikoyo biso na dinola tokolia nini? Kutu noliaki. Ah, ata kutu bato yango, mutu soki atunguli alielaka boye te. Ah. Obombe pipi na omona yango te. Ah. Ozolia okanisa soki osisi kaka kolia okufi na yo. Apekisi kolia nani? Lelaka na kati ya ndako mpo boye eza bien te na miso ya bato bamonaka ndenge ozokatela bafufu boye, eza malamu te. Kalunga, bobo bokola atindeli nga mbongo epa leki na yo oyo nani, Flavien. Ti lelo aye kotika te. Flavien oyo wapi? Ye mpe akomi komela bato mbongo. Eza habitude na ye te, il faut ezala bosani. Seka azwi mwasi mosusu ya sika. Ah. Po basi ya sika bato bayelaka bato bacaractère mabe. Ah. Modero, nalingai nayebisa yo, mwana mwasi moko oyo azalaka na Ah, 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 papa. Wani babêtises boye papa. Eh? Mama, okoloba te, okoloba te. Naloba nini? Na balabala. Ozolia na balabala papa. Nalobi e balabala ezalaka ya ya leta te, kasi biso mpe baleta. Baleta nini ma? Oza kofingisa bato. Oza kofingisa bato. O dendo. Dendo. Dendo eh. Ezalaka soso. Ezalaka spaghetti. Dendo eza na Kalunga, Ezalaka okonyoka hyper. Mapamba tikalia. Merci papa. Na mariette naza na appétit te. Nazalaka na appétit ya kolia te, mais lisumu na miso ya Nzambe, biloko baboti baboti yo, bapesi yo biloko ya kolia oboya, mais natina na bandale. Nayeba bandal te papa. Papa, bandal nayeba bandal, bayebisaka bandal ekoma masina. Jinola. Papa. Ko bozosala Jinola. boye ngai Zongisa lelo ko. ngai nayoka boye. Jinola. Ah, Kalunga. Jinola. Mais nalobi e yango yo Nzai. réservoir ya fufu etondaka te. Kufu agoi Jinola. Boni boye ko bando bande kolia ozotonda na yo te, eza nini yango? Jinola zongisa. Te, panda nanu, panda. Ah. Olie 5 boule na ndambo. Jinola. Naza papa, hein? Zongisa Jinola. Zongisa. Sikoyo owela fufu na balabala, lia na lupango olingi te. Bango bazoya, bazoya. Oyebaka na lokota yo? Eh, Nga nabota yo te. Nga nabota yo kima. Mpo na fufu. Papa, lokota ngai. Nalokota yo, nabota yo te. Bongo lelo lelo. Kalunga azalaki kobota te. Balobi bazobwaka. Bazobwaka bana. Balokala oyebisa ngai. Bayebisa oyebisa ngai. Quand je suis dans la colle, Attention, je suis papa. Hein. Pas jusque là. Qu'est-ce que je fais? Qu'est-ce que je fais? Dis là. Oh. Ah, likambo nini yango boye ko? Ah. Oza mpe papa na ngai te. Fièvre nyonso ozobelaka likolo, dino nazwi buli moko ya pamba. Boni boye koya kolengela mwana ba Je te suis gardé à la force. Je te suis gardé. Atie te garde na fufu. J'ai retiré ça. Tant qu'il est garant de la maison. Kinwani mama ya sika natelengani yo nasili mayelenga mwana balkwa mama bolingo nakumisaki tala lelo ebetinga fimbo assurance nange Oyo ya LL. Okoboma clientèle, ozoboma clientèle. Bongisa ye lisusu. Pesanga. Oyeba ndenge ya koflate clientèle. Baluka boye. Kotisa ye sengre. Matisa mokai. Matisa Ah, boye, tu vois, oyo LL. Kota nani akokota yo? Ye akota biso eza kotala libanda. Biso na libanda eh? Sécurité. Sede ye. Kubanga te. Toza kozela suite. Tala. Soko tala, pesanga. Soko omoni omoni ndeko binanga na ndako te. Eh, babiloko ya nani? Ya ma nani? Ya nani? Shaka Zulu. Osalisali yango Oyo ya Shaka Zulu wana. Tala. Forcé. Hein? Auresi. Wana ya koresi. Na ngasi na kangana mobali na bare aoresi. Koku na yo na atiamaka fort mwa nasepelaka na ye auresi. Quoi? Bonjour. Bonjour, mais bakiti ti ebele ovanda na lokolo. Telema na ndako bukaka lokolo, makolo se ekomi ya mikolo. Problème nini? Naye problème eza te, naza na invitation mpona ngai na invité. Babisi biso toza na rendez-vous moko boye na bacamarade na nga, sikoyo babaki tozala accompagne na na ba na bamibali kua. Sikoyo nga na part na nga naza nga mibali te nga be te na yebisa yo kotika nga. Eza mpe likambo mabe te, ata ayebi na nsima esa eloko te. Nabe tokende kotika nga. Nayebisaki yango bakoko, bakoko bayebi na bango, babaki problème eza te nayebisa. Bango bakoko balobi ke oya kozwa nga na kitiko na feti. Otika na feti vraiment eza bacamarade na babengisi bamibali ya bambinga bagarçon alpha bokole bapole bekam congolais bauti londres sikoyo nalingaki yo mpe. Mais so, écoutez-moi bien, Ursule. Qui nous a Alpha Bokole, Bokene na fête? Ou Rosa, soki Paul Otangi, Paul Beckham Congolais. Kende kozwa ye Bokende. Bongo ye na makambo wana tonjeni eza mpe mabe te, eza kaka na kati ya famille te. Mais engamisa ya so baza mpe na famille na bino. Bokomema ye te. Engamisa ya so bato boyi te, me nga alingi nde yo kaka nde otie banini batentisaka pembe emwana ko adiki nani. Ah bon? Ese oyebi ke na voix normale obenga nani? Papa leki. O tonton, eza problème te. Esenga commettre péché. Donc bekita. Ya mama, ya mama famille. Tati tati mina sopa yaka mwa koseka ne te. Ok, feti ye na présenter pa kama na bali te bien ofia catalogue. Après, nde pena yebo inola na nga awa. Wapi? Tololi kaka feti eza lobi ti. Wapi? Lobi toki feti. Tolala ngano na ndako awa. Mais soki olala lala na canapé, canapé yango olala no problème te. Na canapé malili, moi climatiseur nga ni pembeni ntango nsima nga boye. Obatela ngai te. Nabatela yo? Tonton Jenny. Eza moni na ndenge mabe te, babi bango nyonso okendaka na famille te. Balela mingi. Sans blague. Mais peshanga. Ti ozosala baventure boye soki liefe ndongala akoti bamoni boye nabima nani sikoyo deva liefe ndongala. Omona eloko te. Obani. Osi eloko te? Ntango biso mokolo ya fete toza kobongisa bakiti awa, mwana na mwasi azalaki ocontribue combien? Bato batindi bambongo misika na bafrance, babosana bango bapesa bino, ezalaka ezalaka So napesi yo te po mokolo kende kosala kendo. kindumba okweyisaki Papa kindumba nga yango nazoliesa a papa koignore nga te. Koignore nga te. Mama depa akufa nga nazoliesa bino na ndako oyo. Nayebi yo te. Mwana oyo aza ayebi ofanda na bato te ata moke. Ngasi nazo autorité pa bana yo. Ah, na néglige. Olekisi vie de loin koloba ndenge oyebi mwana na mbala combien na rate kozwa ye na intel wana. Papa, c'est tika biloko wana. Papa ezalaka te biloko Na biso te parce que- papa yo opimelinga mbongo ya libala ya nire oyo aza leki na ngai alandi ngai na nsima papa likolo bato ya mikuse na yo oyo soki bakiri Moninga abali ebongo yo. papa mbongo ya libala ya mire ya esila lobi kindumba nango oluka mbongo biloko ya kolia na ndako oyo nakobenga ndoko kikinda nayebisi ye nabengi nabengi tita bokole nayebisi ye nzambe mama na biso asekwa Yo soki ozalaka mwasi ya libala me babotolako mobali. bamisu bamaréchal maréchal yango ya pays nini Mama na yo soki apesi te. Puisque la fois passée avant tosala kindumba abosanaki meni na mesa. Natali meni ya mama na yo. Mama na ye etelamaka sere. Natali na kopesa eza na importance te. Po likolo ya pamba eza ba 250 à débattre. Mokongo 50. Kota se kutu nakokolo. Marina Ilunga ayebisaki non mais ndenge yaya si akomi bongo. Asa nzoto bakopesa respect akokoluka mpe libala afandi. Bobakopesa mbongo. Eza nango parce que ngai aza déjà mwasi oyo na Kasi ye mpe mobali ya libala ti oyo osala bon poani, ye mpe mobali ya libala osala bon poani yango ndenge mabe te. Mira esa nini yango ka toyeba osala nini yango na mokili tomitala totalanaka boye. Est ce que tokosala concurrence na mobali esima? Yaya obima libanda ota jeep na otambola mikolo otambola na RAV 4 oyeba so nazwi yango wapi. Bongo yo moto mobali nanga soki homme d'affaires soki nini, biso to biso baindépendante na okule na mwa car na ngai. Bongo yo moto babala basombela yango déjà baedino kibonge mobala bafosete mobala engambe mibali baza na répertoire eza tala ebele. Bobo Bokole, le Raïs, lettre J, l'homme du peuple. Vincent Gomez, Vital Kamere, Pipin de Castel, Didier Beyoukou. Na mosala na bala na mbongo bapimelanga bokole bonheur na mosala na boyela tous les chéri. Trésor Sengo Junior Bola. Nazopaka koboya ye te ntina nayebi te bobo akanga motema na nga na bowumbu nakoma lokola televizio ye nde telekoma na changeaka bachaîne. Lydie Shadi Mado Chika. Naza na mbeto kasi nazanga ndako, naza na bilei kasi nazangi nzungu, naza na nzoto kasi nazangi elamba. Bobo bokole naleli. Edi Ilanga, Guy Bokole, Gigi Bokole. Choix nasala na vie esombelinga ndako mama na hopitale bobo. Jano Petrol, Aimé Beyoukou. Nyama nyonso azalaka ya kolia te, bapesi ngai nyama ekila alongolanga bobo mai na miso. Roger Bosongoi, Lucie Muzongo. Nga nazwaki ye lokola masanga ya lokumu bobo, masanga ya bakonzi champagne, nzoka azalaki na ye mokonzo masanga ya moto nyonso Deni Mateus. Freddy Chibanda. Bapesi ngai nkombo na quartier likolo na ye nakomi lokola soda oyo balongoli bapete etati mavungu papa na vidage. Fanda na mwasi alingaka yo te bongo oyoka kilo ya mpasi nazoyoka kis lutadila bapibelaka bobo bolingo na mosala na bala na mbongo babimelanga bokole bonheur na mosala na boyela tous les chéri. Coco Chika Lumière Alemba. Nazopaka koboya ye te ntina nayebi te bobo akanga motema nanga na bowumbu nakoma lokola televizio ye nde telekoma na changeaka bachaîne. Richie Muozi. Naza na mbeto kasi nazanga ndako, naza na bilei. Nazangi elamba, Bobo Bokole, naleli. Fifi Kilolo, Chantal Switzerland.